Nakolaki nanga pasi, lelo mpe Nzambe asungi, nakenda ekole. Maweja. Sabuka Mbila. Tika, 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 jalousie. Mal placé. Yo. Okanisaka nini ko? Bilanga na yo ko? Ya kozwa. Okodoka. On va bouger, bouger, bouger là. On va danser, danser, danser là. On va bouger, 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 danser, danser. Ebloke bango. Eh, kitoko, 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 kitokologie, eh. Maweja, ye. Maweja wa. Yee. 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 Nzambe oyo ezali Jean Musenga, le disciplinaire de la SAP, communauté africaine. Maweja. Yee. Maweja wanie. Maweja wani. Yee. On va danser, danser, danser. Yee. Bougez là. On va danser, danser, danser là. On va bouger. Sauter, sauter. Oh, kitoko, kitoko, kitoko. Nalati elamba kitoko. Bloquez bango. Eh, eh, kitoko, kitoko, kitoko. On va danser. Malembe, malembe. Ok. Yes. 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 Eaden Masengo. Yes. Tobina. Femme de valeur qui vient de Oyo ezali Jean Muzenga le disciplinaire, hein? Bokende s'abonner na Jean Muzenga officiel TV na kati ya YouTube. Hey, hey, hey. Bachoux na nga, bana Manuela kitoko, bavrai chéri na bavrai joa, na bana na kopesa mbote na bachoux na nga. En attendant, bobengela nga Magalilo mama. Magalilo mama, zwa kiti te, me zwa ebonga, zwa ban, zwa divan, kende komivandisa. Magalilo mama, zwa kiti. En attendant, napesa na bana nga bambote. Balobi Linda la nouvelle riche, Linda la nouvelle riche. Bobengela ngai ya Magalilo mama. Balobi Anelka Ballon d'Or, trois fois reine, trois fois kakopi na moto ya Manuela kitoko. Balobi bachoux na ngai, hein? Cynthia Ifoku, e Cynthia Ifoku, boza wapi? Renate, la, Renate d'or, chou de moi, bobengela ngai na oya Magali aya. Balobi yanga moko Caro de Monaco, Lucienga, les jumeaux masqués, hein? Les jumeaux masqués, boza wapi? Force tranquille, Patience Mathilde, boza wapi? Bachoux na ngai, boya, boya, boya ebele. Bana groupe privé, nazomona 100 nyonso, hein? Botiela nga na bacœur, botiela nga bacœur. Balobi moto azogérer masolo, contrôle bayuma na kati ya live, contrôle bayuma. Bobengela nga na oya Magali. Bandeko na nga, moi makasi boye, mami abimi kitoko. Mami azokende wapi? Bachoux na nga, botuna nga, botuna nga ye mami soki azoya. Balobi a ntango ozosolola na zoba, il faut zala mpena oyeli zoba propre, parce que mutu aza zoba, hein? Patricia Mwanza, babi mutu aza zoba. Rosette Mpuka, Mikuba, hein? Soki ozosolola na mutu aza mokolo me alekana, aza mayele mingi te, zoba bakendaka ne na tendresse. Magalilo mama, ya kotala star na yo, ya kotala mutu atika bino na défaut, leader na bino Manuela kitoko. Magalilo mama, ntango na oyebi soki nazoya rando na bajeune fille, Manuela kitoko agangaka, parce que nazosala rando na bajeune fille na mwa bato ya génération na nga après près. Mais soki nazosala rando na mama leki basenge quelque plus, il faut nayelo mona douceur. Magalilo mama, mwasi oyo asali te, mwasi oyo ayaka na kati ya internet na bilamba ya sali te, na solo ya kimpuka, mais soit disant Magalilo mama alataka danger. Soit disant Magalilo mama abimiseli biso valise ya bilamba. Sandra Love, Sandra Love, mwasi kitoko na kati ya Suisse, leki ya bato ya Caro de Monaco. Bobengela nga na mama na mokolo, mama na mokolo komone Magalilo mama kingo basinga basinga. Magali, omoni mwasi kingo wana, omoni bastar nde bakendaka, aspect ya bastar. Mama bana 5, mwasi aboya gen. Tala mafuta na ngai ya nzoto yango, mwasi aboya gen. Magali, mwasi mipiku, nzoto mipiku mipiku lokola bandundo bamama batekaka na marché. Magali, zwa nanu kiti. Bandeko na nga, soki nga Manuela kitoko nakoti lelo live, nakoti live parce que nga mikolo nabakisi lisu kombo en dehors ya kombo na nga napesa leader ya rando. Naye kobakisa lisusu Manuela kitoko GPS, veut dire que Manuela kitoko GPS, c'est moi, mpo GPS moto elakisaka nzela. Nga Manuela kitoko naza GPS ya bato ya rando. Nga mutu nadirigeaka nzela nini bato bakoki koleka na kati ya rando. Magalilo mama, naza kobelelo, yaka nanu oyoka star na yo. Magali, nga mutu napesi yo direction oyo okendaki. Nga mpe mutu nazoya kobenga yo, nazoya kobelelo, bima na route wana yo okei. Bandeko na nga, Magalilo mama, ntango yo osalaka barando, osalaka barando na bana mike baleka na baa na bagage te. Magali, ngano toya na rando ya mikolo, na rando ya bato bakomela. Magalilo mama, na odémarrer lokola voiture. Nga Manuela kitoko naza lokola car. Car nyonso badémarrer yango na 1 mpo moto akóma na vitesse ya 5. Mpo motu soki akoti 5, veut dire que oniati, otumbi autoroute. Siko Magalilo mama, na okendo nanu moko moko na banza. Bandeko bozolanda nga, mikolo elekaki, ntango nazopupula mwasi oyo ya mokolo ya tantine wana, mokolo oyo zolo aza na oyo aza déformé na basorte nyonso, sœur wana Magali, mikolo elekaki nayebisaki yo Magali, ntango nga nalobaka ke c'est moi GPS na bino, il faut ondima, parce que nga nazongisaka kaka public na nga. Boyoka bien, ntango nasalaki live oyo nazopupula mwasi oyo ya mokuse, mwasi oyo aza déformé, ah, ma copine Karine Biasaka, mwasi ya pembe, mwasi ya libala ntongo, vrai chéri. Sikoyo. Magali lo mama, nga Manuela kitoko natindaki yo, nalobi Magali, viens ya koyoka no mwasi oyo ete na mokuse. Ah, namoni mwa mikolo eleki, olati nga mpe un peu trop tout le temps. Manuela naleka boye, Manuela nazonga boye, Manuela. Nalobi ma tantine Magali, viens ici, ndeni yo olati nga. Et pourtant na kati internet toza na trois stars oyo olobelaka bavi na bango, mais mikolo olati ka star no moko, osali injustice ya Magali. Koma okoki kolata ka nga moko? Et pourtant toza mamapasa, toza misato, eza nga Anel Kabalondo, fille ya Kinshasa, na nga Manuela kitoko. Siko na deklaraki, nalobi ya Magali, pourquoi kaka nga? Pourquoi kaka injustice boye? Omoni kuna te, fille ya Kinshasa akendaki na belle famille na ye, bayambi ye na belle famille. Fille ya Kinshasa, namoni ipare bainvitation ya baby shower ya Magali. Ndeni yo oza kaka concentré na la doseuse? Ndeni ya Magali oza trop concentré kaka na nga Manuela? Et pourtant kutu fille ya Kinshasa, na page na ngai ya Manuela kitoko original, nakuti fille ya Kinshasa akaboli bainvitation ke ya baby shower. Invité n'invite pas, soki babengi yo te, koya feti te. Nalobi ya Magali, meka nanu kotala dossier ya fille ya Kinshasa, lobela mpe ye. Oui, comme nga nazalaka star, namoni mpe ke ya Magali, merci na ndenge otosaka nga, merci na ndenge osalaka makambo nga Manuela kitoko nadirjaka yo. Siko eloko eza grave, eloko lere grave, eloko namoni grave, nasepeli ndenge okendaki na direction wana. Etant que GPS na dirige yo, kende kolobela baby shower, lobela makambo ya babelle famille, lobela makambo etali zemi, otosinga vraiment, merci. Sikoyo kaka nga Manuela kitoko oyo natindaki yo, nayebisi yo, yaya, bima noki, bima noki, bima noki, bima noki, bima na libulu ya mwasi azemi, bima, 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 ya koyoka eloko nini ezoleka. Mama, biso nyonso nde tokota internet. Nga nakɔtaka na ngai internet rando rando, moto ememanga na kati ya internet mpo nafingaka mabo na maka, mpo napupulaka babine binemi wana, eza bulo na nga, eza cope na nga. Sikoyo Magali Lomama, yo eloko ememaka yo internet ezalaka kikombata oya titie ezongisa ye na Rwanda. Donc yo na nga, mutu na mutu akɔtaka na biti ne moko boye. Okɔtaka internet mpo ozalaki soi disant mama komba rando, mama komba mafuati, eloko ekotisaka internet. Mais ntango oye kocomprendre ke na monde ya komba, ndenge ozalaka mokuse, ndenge mayele na yo eza mokuse, okokaki na yo te kosalaka balive ya makambo etali politike. Okomaki o soi disant ndenge yo olobi oyo nakɔtaka rando parce que nayaka kodefendre Grevisi Kizengi, Grevisi Baba. Mais bandeko na nga, mama ya Grevisi Baba, mama ya Grevisi Kizengi akufi te. Ye moko ayebi koloba, alobaka na ye lisu te, atika na ye koloba. Mwa petit wana akoma na ye bisengasenga na Swisse. Sikoyo yo olata makambo wana ezalaka ya yo te, oyelaka mpo na Grevis. Sikoyo eloko ememaka yo na internet ya Magali eza komba na minute oyo, mpo nga sikoyo nazoya kopesa idéologie, parce que Magali Lomama oza lokola oza mongole, oza handicapé, oza na perte ya mémoire, oza donc yo moko oza na capacité te ya koréfléchir, oza na capacité te ya koraisonner yo moko. Oza trop na monde ya bastar na yo, oza trop na monde ya rando. Siko eloko nini nga Manuela kitoko nabimisi yo epai ya baby shower na masolo etali zemi? Parce que na minute oyo bacollègue na yo bakombata ya Laurent Sokoko alobi ke, ya Laurent alobi ke na bino bakombata, komba esili, komba esili, miziki ezonga na mboka. Yo il faut ozala concentré na makambo etali mboka. Bima nanu na monde ya rando, zongela eloko ekotisaka yo internet, ya kopesa biso mpe bainformation na makambo eza important. Kocomparer baby shower na makambo etali mboka, soi disant mama kombarando, yo bundelaka peuple, peuple mokonzi, yo oza na amour ya Congo. Par amour ya Congo, mama dodokolo, baby shower eza important te. Bima nano na monde ya baby shower, bima nano na monde ya basemeki, yaka kolobela Congo na minute oyo. Rwanda, Barwandais baa na mposa rando na Bacongolais. Yaka komeka nanu kolobela biso na kati ya communauté, tomona mayele na yo, tomona capacité na yo. Na minute oyo, Congo Kinshasa na Barwandais opie mbwa, mbwa boyi, match ezokende bien te. Yaya, toa na posa soi-disant bamama combattant, bamama combarando, bokota na kati ya distraction makasi. E mama biso Bamanuela oyo, soki Nzambe apesaki biso sagesse ya kolobela makambo ya Congo, na ndenge na ye olobela Congo, mais eza na bato oyo lokola Bamagali Masoko, bomipesa soi-disant batitre mama combarando. Yaya, koma okoki komélanger makambo eza na importance mpo makambo ya baby shower, yaya, eza na importance te na miniti oyo. Eza na importance, biso na kati ya RDC toza na besoin ya guerre te. Guerre elingi ekotela biso na kati ya mboka. Soi-disant molobeli, soi-disant ozalaka star, yo moto okanga YouTube, yo moto okanga TikTok, mais meka nanu koparler sur makambo oyo etali mboka, parce que mosala na yo eza métier na yo. Mpo nga nayaka kodéfendre rando parce que eza eloko oyo nga nakotela na internet. Sikoyo yo vision naya kolobela dans le sens que eza na bamama mikolo mosusu lokola Bamagali balekana. Magali yo mama olekana, vision oyelaka na internet ekufa, okoma kolinga rando koleka na biso bana mike bakolo rando. Mama de mokuse, mama ya mokuse, eteni ya mwasi, zongela komba te. Mobali no Bokechu, soi-disant ipare, parce que nazalaki te ntango ya Lora Sokoko. Ntango ozoloba likambo ya mutu, il fallait, oh, il faut kolobaka ipare ya Lora Sokoko alobi ke Bokechu wa Yambo aliaki mbongo. Mais ngai, selon nga na raisonnement na nga, Manuela Kitoko, Magali ya Laurent, kikamaradi basalaki na Mokechu, ki babengaka yango nini, azalaki donateur ya bandaki kopesa, azosoutenir Bokechu wa Yambo. Bambongo na bango ndenge bapesanaki, est-ce etali Congo? Eza likambo ya relation, eza likambo ya kifanatique ya Laurent Sokoko. Kifanatique na ye, kirelation na ye na Bokechu etali peuple congolais na nini? Siko wana eza nango makambo etali nga te, parce que eza nango devoir na nga te, parce que nga natekaka rando. Sikoyo yo mama mokolo ozwi mabele chaussette, ozwi mabele elali kaka boye, oyelaka biso na bapolo, ozwi zolo lokola motu bakotisi ye batampon, bakotisi baosala test ya corona. Tala ndenge otengamisa zolo mpo na kolobaka bavie ya bato. Mama, yo eloko oyaka na kosala na internet eza kisongisongi. Magalilo mama, yo eloko yo oyaka na internet ozalaka songisongi, ozalaka na bakamaradi te, ozalaka na mobali ya malonga te. Donc yo soki ezalaki na Kinshasa, oza bajara bamama batiaka ebonga, otie ebonga liboso ya porte mpo olandelaka bavie ya bato. Sikoyo na poto ape bato batiaka baebonga liboso ya porte te. Donc yo ebonga na yo ekoma YouTube, kolandela bavie ya bato. O zemi etengami, okobota mwana etengama. Mais yaya, makambo akobota mwana etengama nini eza important? RDC to bazemi ya fi ya Kinshasa to Anelka, bana ya Nelka baza important koleka makambo bino bosalaka ya Congo? Komba na bino wapi? Vision, ntango nalobaka ke basi lokola Bamagali bokɔtaka komba mpo na kokweyisa mibali, bokɔtaka komba mpo na koteka niabuti, okɔtaka komba mpo na koséduire bapapa wana bazobundela mboka na bosolo. Magalilo mama, yaya, oyo mokolo wa mwa moke te, mama hc ekei. Magalilo mama, yo ya kolobela mwasi lokola nga Manuela Kitoko, ozoparler nga Manuela, nga nakendaka travail. Magali, il faut travailler, mama, il faut travailler. Oza na mwana te, okolisi bana wana bamitu rouge bakoti, botielanga bakere. Mama, oza mama mokolo, lete kozwa charge te, okolisi bana batranquelke. Yo il faut mona déjà bakoko, c'est normal, il faut travailler. Mosala oyo lete atindaka bato na makasi, eh? Social etindi yo mosala na makasi. Magali, basombelaka yango lupangu te. Omoni yo mosala batindi yo, leta social azobenda mwa mbongo moko boye, batindi yo mosala forcé, parce que balembi kovandisa mwasi ya mokolo lokola yo ovandaka na ndako. Ozoya kotuta tolo ya solo wana. Magali, ozoya kotuta tolo na mwasi lokola nga nayebi Europe koleka na yo. Maakoko, tala, tala, olobake yo osomba soki lupango, osomba lupango na 56 ans, obandi mosala na 56 ans, ozoya kotuta tolo ke nalingi nasomba, nalingi nasomba. Yaya. Nga mpe nabulaka nasomba avion. Mutu tu na vie aa na droit korêver. Omoni, yo fille de rêve, oza na makambo ebele orêvaka na vie. Moi aussi, j'ai des rêves. Nde nazolia social, naenviaka nasomba avion, naenviaka nasomba hélicoptère. Yo olingi osala nga Manuela Kitoko intimidation ya nini? Yo mama, intimidation ke yo olingi osomba, il paraît ke olingi osomba, mais nanu kutu oza na contrat malonga te. Banda obandi kosala, nanu oleki inane te, mais yo olingi osomba ndako na Belgique. Yaya, olingi nga na déménage, nakɔta Belgique, naya kosomba. Omoni bana 5, omoni bana 5 oyo naza nango. Soki nalobi nakɔta Belgique, nalia social, nalia socialité, naza na droit, parce que naza na bana 5 oyo ekopermettre nga nasomba ndako na Poto. Sikoyo, na raisonnement na nga, Manuela, naza Congolaise à 100. Nakoki kosomba lupangu na Poto te, parce que kosomba lupangu, nayebi so na nazongiso, parce que mutu mosusu osala makambo na loyenge. Nga Manuela Kitoko, nakoki kosomba lupangu na Poto te, parce que kosomba lupangu na Poto, mabele, ata osilisi niongo ya banque, mabele wana obanda kofutaka yango kaka vie na yo mobimba. Obanda kofutaka leta mbongo ya mabele na bango. Alors na mboka bakoko na biso, soki nasombi mabele na nga, nasilani na leta. Na Poto, bato basomba, plupart ya bato basomba bandako. Magali, na informé mpo oza mal informé. Ntango ozosomba ndako, osilana na banque, osilisi niongo tu ya banque, mais obanda kozala kaka na niongo moko obanda kofuta na leta mpo na mabele, mpo ndako na yo etelemi na mabele ya mondele. Soki oyebisanga, lupango yango osombi to eza kaka ozodefa ndako yango? Na comprenaka te ntina biti ya kosomba ndako na Poto. Siko mboka mutu nanu, faut place oyo bakunda motolu na yo, tokende kosomba na mabele. Naa nanga combattante te, naa nanga simple mama Rambonete, mais nabulaka, naenviaka kosomba première fois, kosomba na mabele na kati ya mboka na nga, na mabele ya bakoko. Pouvoir, parce que mabele eza pouvoir. Na mboka na nga, nabandi nanu place oyo nga nabotama, na Congo RDC. Yaya, oyo kopaniquer nga o Magali na nga, Magali lo mama, naa na contrat, nakosomba ndako ya kobetaka lisolo, eloko osombi te. Nga Manuela Kitoko, nasengaki na yo, yo olingi barande, ozoya kolakisa nga lisusu. Tala liboki ya bafantaisie. Yaya, bana âge na yo, Magali lo mama, yo kolakisa nga fantaisie te. Magali, nasengaki na yo boye: yo banda kosomba bijou, mpo biloko, plupart ya biloko olakisi, robe wana jaune olakisi, olobi kaka na monoko eza Zara, mais oye kobalusa étiquette te, tomona ke c'est Zara. Donc yo makambo no nyonso oza limité. Yaya, naa na besoin biloko no akala te, mpo biloko wana nyonso akala, obandaka kobanda kotekela o biloko na bamama ya galerie, bamama Banik Maluka, bala Joli Santos, baokende Chine boye, osombasomba babiloko wana 10 ans passé. Oza na bilamba mosusu osali nango 10 ans. Yaya, oya kolakisa nga bilamba ya kala. Nga Magali, naa na bacarton, carton Nike, carton Nike. Yaya, non, rando ya mikolo ekendaka. Lakisa nga bijou, kolakisa nga fantaisie te. Magali Lomama, nga nalobaki noki naza na posa nabeta yo ebotu. Lakisa nga bijou, kota na kati ya bijouterie. Comme yo Magali Lomama oganyaka plus que moi Manuela Kitoko, nga sikoyo naa na besoin na yo ke kota kaka na Anvers, place batekaka bijou ya Kinshasa. Osombi mpena na kati ya bijouterie, osombi bijou. Sikoyo nalakisa oke na barando tosalaka, nabanda kotondiselo maboko na bachaînette na baor, tosola fantaisie te. Kota, yo olingi osala nanga rando ya mikolo, yaka kota bijouterie, tosola or, tosola or mpona poso na nga, tosola or. Baninga âge no, bala doses oyo baza baleki mwa moke na se na yo, baosola mapango. Magali mama, na heure oza na voiture te, na heure oyo, na âge oyo, na 56 ans, mama, oza na voiture te, oza na ndako te, oza na bijou te, oza na kiti ya malonga te. Magali, franchement, franchement, oza mpe ke o mwasi moko boye azalaka kitoko, o mwasi moko azalaka danger. Oza mpe danger te, oza mpe mokuse kaka lokola eloko na ngai YouTube. Magali lo mama, soki bapesaka yo kitoko, bapesa biso bamanuela Kitoko. Magali, me tonga tomela mai te. Magali, oza vilaine femme. Yaya, mutu ntango alobelaka beauté, aspect, propreté eyebanaka. Magali, yo ozoleka na caméra lokola mutu awumeli na talent ya kindoki. Olekaka na kati ya balife lokola moto awumeli na voodoo. Magali Lomama, oza sale, oza très sale. Donc nayebi soki très sale, oyebaka eloko olingi to acomplexe. Namonaka na nga bato basalaka baanalyse na internet, namonaka na nga bato balobelaka baémission, mais baémission na yo, soit disant babiloko oyo osalaka na internet, oasier mwa moto ya haine, oa moto ya haine, oa motema mabe, oza complexe, oza rancunier neti fille ya Kinshasa. Tokie kaka na lisolo ya fille ya Kinshasa, olata moninga na vie, olata moninga na vie mpo moninga afinga niantaba. Tala bambuma niantaba, yaya. Vie ya mutu, yo olingi olandela vie ya fille ya Kinshasa. Zemi etengami, zemi etelemi na katikati, zemi etelemi na sa makolo. Oyo babokilo wana, bokilo na ye te, yaya. Mwana wana na yo aza mwana moke par rapport na yo, Magali. Magali Lomama, mwana wana amonaka règle. Oyebi ke bamakambo mosusu tolobaka, Magali, ya yo ekomi motema mabe. Mwana wana oyo otelemela vie na ye, oyebi ke mwasi mpo abota na mobali, mwasi, biso basi, Magali Lomama, yaka na expliquer yo, mwasi mpo abota na vie, abota na mobali, il faut mwasi alinga. Mibale ebele tobima na bango, napesi kaka exemple na nga. Nabima na makolo mabata 4 ans, nabimaka na mobali, naliaka etolomo chaque jour, nabimaka na mobali, naza na bana 5, nakanga zemi te pwani, parce que mwasi abotaka na mobali soki alingi mobali wana. Yokanisi mwasi ya mayele akobota kaka na n'importe qui parce que naa na posa akobota, parce que mokili eza na besoin nga nabota? Magali Lomama, makambo mosusu ntango ozokɔta kimotema mabe na vie ya mutu, tala nanu âge na yo. Magali, mutu nazotelemela, navandeli ye na kiti mpo yo olingi ovandela mwana bato, ovandeli ye na kiti, vandela ngobo, obetaka vie na ye, otiaka point na vie ya mutu. Magali Lomama, fille wana ya Kinshasa na yo, Magali Lomama, écart eza molai. Oza mama mokolo, ye aza na temps ebele na vie. Soki abandaki kobota te, ye moko alingaki abota na ye te. Yo oyeba ndenge nini? Parce que mwasi akozwa pilili, akozwa azwi nini ya loboko, mwasi akozwa tonga na lisoko, mwasi akozwa babambaka eloko moko na lisoko boye, colle moko babambaka na lisoko, otiaka yango chaque semaine, okanga zemi to komela pilili, bakocuba eloko ya kati, mobali mpa koyeba te. Okolalala na sa mibali, okokanga zemi te. Sikoyo, Magali Lomama, mwana wana tolongoli na bazemi, amonaka règle et toute façon espoir ezali, azomona règle. Sikoyo yo, Magali Lomama, omonaka lisusu règle te. Yela biso règle tomona. Oza mokolo te, Magali. Makambo mosusu ntango ozosala, il faut otala naza na âge nini. Eloko tu ezalaka na âge. Mundele asala film, atie film selon âge ya âge nyonso, à partir ya 6 ans soki 12 ans, à partir ya 12 ans soki ya 16 ans ti 18 ans, à partir ya 18 ans ti soki ti âge nini. Magali Lomama, eza na délire mosusu moto akosala etala âge. Badélire oyo biso tosalaka na bajeune, hey, yo naosietala nzoto ya Grevis, nabimi na nzoto ya Trésor, hey, yo eloko mosusu edépendaka na âge. Magali, oya na âge ya kosala rando te, oya na âge ya kosala business, ogagner l'art, osomba mapango oyo ke lelo soki okufi. Magali Lomama, oyebi ke basi lokola yo, lelo soki yo okufi, okotikela bana kiti ya YouTube. Magali, yo otikela bana kiti ya YouTube. Âge esi ekei, Magali Lomama, âge esi avancé, état esi ezokende. Magali, oasu na temps operdre te. Bima na distraction ou bien ovandi na makambo ezali sérieux. Ozolobela Congo. Omoni ke quand même ekosala poids, olati mwa liputa na yo, trois pièces ya liputa, olati trois pièces ya liputa, ozolobela makambo ya RDC. Quand même omonake na bato bakoconsidérer yo, na bapapa oyo bazake balingaka politike, bakufela basi, baza badivorce. Omonake ndenge osalaka baémission na yo ya Congo, okolokota mwa tata moko ya Poto, alekana na ye, azwi yo, aye akomi so mwasi ya ndako. Mais makambo oyo osalaka na internet, Magali, na âge na yo, yaya, baforçaka mpe bojeunesse boye te. Soki olingi okóma jeune, kende kotia babotox. Omoni babotox, oke batonga na bapompe yo, bakati yo kingo. Omoni biso baotala, omoni kingo ya star. Omoni kingo ya mwana moke na elengi, kingo elengi. Yaya, kende nano basoigne yo, koma nanu propre, longola nano basoutien oyo ezosala ke mabele elali. Mwasi azalaka mabele elengi. Magali tala na elengi, eh? Tatouage ntango ozoloba aspect beauté, osentir, ocomprendre. Magali, moto otalo na elengi siko. Magali lo mama mokolo, boleka kofingaka bato baleki yo, oleka ofinga bato mabele ekwei, mabele chaussette, ozoleka ozofinga bato. Tala libumu, Magali, libumu wana eza libumu ya mutu normal? Oza mipiku mwasi. Tala loboko ya mwasi, tala, tala bras, tala bras mwasi, tala nzoto, santi ke mwasi, bien taillé, mama bana 5. Magali lo mama, olekaka nano oza na taille moko lokola bidon. Tala nzoto, tala mafuta, tala graisse, tala elongi. Moto avimba kaka boye lokola moto aomelakisa bangulu, omela formol, batie yo formol, eloko bapompaka soki ebembe ekufi ya nayebi te, oyo lokola moto bamboma. Magali lo mama wana, taille ya bien te na caméra, eya bataille moko boye eza manque ya respect na public. Mama moko alekaka, ata moto awuti kosambela, ntango akofungola YouTube akutani kaka na elongi no, elongi ya masumu, ta ya masumu. Magali lo mama, yaya, se respecte, bima no na bavie ya bana bato ya mike, bima. Mama mokolo lokola yo ozosala rando na bana bebe ya Nelka, yo ozofinga bana Nelka, babebe wana, babebe ya Nelka, yo oleki ofingi babebe ya Nelka. Mama mokolo wana baza bakoko ya bakoko, donc bakoko numéro 12. Soki bana no babotaki bana Nelka wana, ozomona bamakopi na bamama likelemba balingi bazala bakokoloko na yo numéro 12. Magali lo mama, mama mokolo koyo ozosala rando na babebe, oyo kosala no fungoli caméra mpo oza na ndoki ya Magali. Yo ozangaki ndoki te mama. Makambo ebele na vie soki ezosimba te, ya foti na biso te. Yo olingi ose comparer yo na bajeune fille. Nayebisaki yo, elongi ya Manuela etelemi ezofinga, mais naza na mille fois chance ya kozwa un bon tonton atelemeli nga mpena bi mwasi na nga, nalingi na nga tofingaka mwasi na nga kata. Nakozwa mpe jeune garçon na nga nde na nga na César, alingeli nga ndenge nazali, atalebi te mwasi na nga eza âge ekóma na ta moko boye, mwasi na nga okima ne buzoba, eza âge. Mais sikoyo yo tantine na mokolo Magali lokola yo, makambo osala ebalana te, omona te. Tantine Magali, zonga mutu te ya mokolo oa makoko oa génération na biso te. Magali, yo wana ntango ya Lita Bembo, wana ntango ya Franco, wana ntango ya Ofela dati nanga. Tonton Iber, nzela ya bolingo etondi na mabulu, mutuka oyo esimbi bolingo na biso ezali na maboko na yo e. Tala banzembo na bino ya kala, biso tozaka na série olokota patamu eninga ma série ya Fally ya boni boye ko. Magali lo mama, kende kobina banzembo ba Madilu. Yaya, likambo nini na bana oyo bazobina Innoss'B, série Innoss'B? Yaya, série Fally Ipupa. Yaya, yo kokoka kolokota olokota patame eningana. Yaya, tozoningana kaka, tokende ka boye. Yaya, yo kokoka kolokota pata, yo kokokita nzoto makasi, nzoto mipiku, arata lupemba. Maria Bijou koseka te, Linda, Linda la nouvelle riche, Patience Mathilde, hein, Patricia Mwanza boseka te, Anelka Ballon d'Or. Yayo aza ya mokolo, towololo na internet esimba te. Magali lo mama mokolo, bokomi na rando na bana mike. Siko likambo nini okomi nango problème na bana nga mike ba les jumeaux masqués? Navandika babi mami tantine mwana Magali akomi koluka su problème na biso. Bogosi Roger, donc okomi mama na biso ya buzoba, tantine na biso ya buzoba, kokoloko ya buzoba. Magali na bana lokola les jumeaux masqués, okomi na rando na bana ya mikie, les jumeaux masqués baa baleke epa na biso bamanuela. Sikoyo yo maakoko na riche akomi na rando na bana mike lokola le jumeau masqué, mais c'est la honte. Magali yaya, yo osola blouson, osola elamba, osola chemise, osola Adidas, ya solanga blouson ko bambanga ata bablouson nde tokaka rythme ya mokonzi ya moshino. Magali lo mama, moto atindika chakal na elamba, osombi mwa Versace, soki Versace jeans na yo, ye obambi biso. Ngai nalataka elamba yaya, ya pas de facture na temps ya lelo. Ndenge yo olobelaka mboka ya na besoin elamba te yaya, mboka eza na besoin ya bato baa na mayele, baa na cerveau. Yo ovandaka akombata ingeta. Sikoyo bandeko na nga, eloko na ngai nabosana, eloko énerve nga, Magali lo mama, yo mobilizaka kaka bato. Magali Lomama, oyebi makambo nini oyo ifo moto amobilize bato, osangisi bato, ozobenga peuple congolais de partout. Magali Lomama, rando eza lokola komba te. Na komba bamobilizaka tous les Congolais, mutu nyonso aza na amour ya Congo, boya mpo na quelle date boye, toya tosangana. Mais tala mama mokolo, mama jaloux, mère jaloux, arata lupemba na age oyo omoni bakoko te, na age oyo oza na libala te. Siko bandeko na nga, botuna nga nini? Ndeko oyo Magali Lomama, soi-disant mama combattant, azomobilize tous les Congolais, boya, boya na feti ya baby shower ya fille ya Kinshasa. Bacongolais nyonso oyo baza bazoba. Magali, mpo bengi bato, bato bayoki, osimbi microphone, eh? Wana osimbi microphone, "Bacongolais, boya e, boya, fille wana Kinshasa, feti ekosalama te, anile feti." Magali, yo ozomobilize peuple congolais baya na futilité, baya kobebisa soi-disant feti ya fille ya Kinshasa. Asaleli bebe na ye, azoorganize baby shower na ye. Makambo yo omoni, obelela peuple congolais. Mama, ça ne va pas ou quoi? Magali, oza malade, va te soigner. Bashu na nga, bafrançais ebanda obimaka malembe malembe. Ngai navandaka na ngai na Hollande, so na gafe na bafrançais na bino, bocomprendre, parce que bakolo français bango mo bagafaka. Magali azobelela peuple congolais, boya na quelle date tosala marche mpo na zemi. Etali zemi, eza personnel, fete eza personnel, eza vie privée ya mutu. Amoni ke asepelisa bebe na ye, mokolo bebe wana koya na mokili, amona ke mama, amour ya mama, amour ya mama na bebe na ye. Oh là là, ma mère! Omoni bana, mwana ngo bando expliquer ke comment ma mère alingaka nga, mama na nga asalelanga baby shower. Mama alinga tika souvenir na bebe neke avant oya na mokili, nasalelaka mwa feti moko boye, nabengisaka baoyo ya nga. Sikoyo yo ozomobilize peuple congolais mpo na kobebisa esengo personnel ya mutu. Yaya, omoni makambo bamobilizaka bato, eza makambo bino bobundelaka komba mboka na biso lokola Congo eke bien te. Tolingi tokóma na guerre na Rwanda, mboka na biso. Peuple congolais de partout, ya Laura Sokoko, tikela biso distraction. Ya Laura, mboka ezokende bien te. Ya Laura, rando babenga yango guerre ezoya, ate eza na banord Kivu kuna, ate eza soki na bagoma. Me bato wana baa na Goma, baa bandeko na biso bacongolais te. Ata nga na na poto, nakolinga te na mboka na nga guerre ekota. Yaya, mobilize peuple congolais, bato balandaka information te, boya kolanda information na jour boye, totelemela mpo na Congo, tosangana peuple congolais. Amour, message ya bakombata eza ke boteya biso amour congolais, tolinga mboka. Biso bato oyo toza na distraction ya rando, boza kobelela na biso bato ya rando, tosangana mpo na Congo. Tolingaka mboka na biso, toprie. Bapaster, bato ya baeglize, boprie mpo na mboka na biso. Toza deya na banzala evandi nango na kati ya Congo, toza na besoin ya guerre te. Rwanda atikela biso mboka na biso kimia, mutu na mutu avanda na mboka na bango. Yaya, olingi okomisa ngai na politicien, mais malgré naza mama rando, eh, mais nazosenga na baoyo ya biso, toprie mpo na mboka na biso. Toa deya mboka nde balobi mboka esi ebebi, mais toa na posa mboka ebeba te. Toa na posa te ke tomona bazoviole bandeko na biso. Toa na besoin komona bibembe na Congo te. Toa na posa ke Congo na biso, il faut avancer, mais ekoavance na genre bato balobelaka Congo yango lokola bamagali, eh? Magali lo mama, longola nanu cachet wana, eh? Kipete ongaki mama kombata, zoba, bolole ya mwasi. Yo moni kaka bacongolais yango bizengi ko na bacongolaise yango bakoya na bacongolais, bacongolaise oyo bakoya na marche na yo. Tala moto aorganizela timi Niki oyo, timi Niki olobelaka su Niki yango, okata makambo ya Niki ti likambo nini olingi motema mabe. Mama jaloux, mère jaloux, likambo nini ovandela vie ya mwana moninga na kati ya media? Bo likambo nini? Ntongo, midi, pokwa, vie ya bana bato, ntongo, midi, pokwa. Yaya, nga na kolato, nga na ataki nga balekaka te. Oyo la reine ya rando, moto yango mpe ofingaka ntongo, midi, pokwa na bambolombolo ya moto yango barépondaka te. Yaya, okomprendre te? Boni kodiembela succès ko? Succès, Nzambe moto apesa yango. Omona te bato tu basala rando, balala. Bafitu basala rando, balala, nkombo eyokanaka te. Koma ka yo maa mokolo, oza kaka kodiembela Magali, kaka kodiembela bato, oza kodiembela, odiembela Nelka, odiembela Manuela. Ntango nalobaka ke toya bastar na yo, otokasaka, tokosaka. Bakende kaka kobeta Facebook na yo, okuta Anelka, Manuela, fille ya Kinshasa. Mikolo opemisinga, ozongeli fille ya Kinshasa. Mama, tomonaka lisu makambo ya politiki te, tomonaka lisu makambo ya komba te, tomonaka kaka na mire no bainjure na bainjure, bainjure na bainjure. Bacollègue no babundelaka mboka, ezala na bana mibali. Oyebi combien de fois nga Manuela Kitoko na pota Bokeci buzoba, Bokeci wa Yambo? Combien de fois na pota Bokeci wa Yambo buzoba? Nasala tu Bokeci akota na rando. Ngabi te Bokeci ere mo mpe adistra bacongolais. Nameka na kobenda vie Bokeci na rando. Bokeci akima rando, alingaka makambo wana te. Ata otangi nkombo ya Bokeci ntongo, midi, poko, akoya rando te, parce que agarda banzi. Magali Lomama, garde banzi ko yaya. Vie baganya yango boye te, succès baganya yango boye te. Ozanga actualité. Yo na bamama Kongo boza bamadiembika ya internet. Bino tuna baotetere bamadiembika. Mutu na vie, il faut azala na but na likambo na olinga nasala, aza na projet. Batantine boye internet sans projet, y a pas de projet. Mutu na vie, soki azangi projet, akokoma lokola Magali Lomama, lokola Mama Congo, lokola Anima Kwakala. Babenga bango bastar sans vision, soit disant bastar sans vision. Boza lokola baaveugle. Bino bokendaka boye na nzete, mopepe nini ezopesa, place nini ezopesa bayoutube, ezopesa bavie. Baaveugle ya internet. Bino botambolaka na nzete na bino, ezwi ezwi kota nini bazolobela. Melodi akufi, tokolobela Melodi, tolati Melodi. Yaya, bino bolataka na bibembe. Bato bazanga actualité, bato bazanga vision. Makambo ebele ezoleka na internet. Yaya, makambo eza ebele, tokoki kovandelaka vie ya mutu te. Tomonaki fille ya TikTok, makambo elekelaki ye na vie. Nga Manuela Kitoko naloba une fois, ma nalobi mbala moko, naleki na d'accord te, naleki. Mais olingi kotelemela bavie ya bato. Magali, mitala nanu ko avant longola poti na lisu ya moninga. Mitala yo moko na kati na yo. Banda outa na bazemi, otalaka mutu na bota na poto te. Magali Lomama, nayebi so secret mo bato bayebi te. Oyebi elengi ya komema zemi na poto? Yo outa na zemi Kinshasa, outa na bana no mibale na Kinshasa, na zemi moko basenta oyo na Kinshasa. Magali Lomanga, pesa bato respect. Oyo toobota bana na poto, tozwi zemi na 4 saison. Donc babambi yo magoda na poto, na matela na mabenga yango nini oyo bolalaka na se wana, etoko te. Yo babamba bazemi na etoko. Siko biso bato tozwa bamagoda likolo ya mbetu ya matela mpapa, zemi ekoti. Yaya, pesa respect na bato bazwa magoda na poto ko. Yo Magalelo, oni ezosala ozuwa moninga, ozofinga auti Kinshasa, me ye azwi zemi nde na poto. Siko manelka oyo ozofinga, bana Nelka baobotama na poto, magoda ya poto. Ya boni yo jalouse ko? Nga kutu koloba te. Depuis quand, Magali Lomama, nazongiso nanu, depuis quand ya Maga? Putain de merde, Scheiße. Du bist ein Scheiße. Du bist ein Scheiße. Nalobi ata allemand mpona bato baloba allemand. Magali aza Scheiße. Nde baallemand balobaka, du bist Scheiße. Eh Magali. Sikoyo Magali Lomama, eloko nini esalako vraiment passe na vie na biso bana mike? Depuis quand kobota ekomi injure? Tala mwasi wana bibotabota, tala ye bibota, Anelka bibotabota. Magali Lomama, Magali Lomama, yaya, tika motema mabe. Yaya, depuis ka bana bakoma injure? Kobota ekoma injure ya Magali? Dis-moi, nga mutu naboti bana 5, maintenant yo moto oboti bana 3. Tala nde nazolia nao na bote. Anelka auti kosumba mwana pas même 2 mois. Tala Anelka ndenge aya na taille, libumu plat. Ya Magali, kobota ezalaka injure te. Oyo bota bibota bota, yaya, omoni kitoko ya mwasi nde naokumisa. Oh Manuela, je suis belle, je suis très belle, hein? Tu es jalouse, hein? Tu es jalouse à cause mes bébés. Tu es jalouse à cause mes bébés. Hi, tu es jalouse, hein? Tellement jalouse ya biso bato bota ya Magali. Oyebi bana kobota na poto, bashu na nga. Kobota na poto eza falanga. Kobota na poto, faut bota. Moto abotaka ntango aza na amour ya les enfants. Moi, j'aime les enfants. Oh, moi, je t'adore. Je t'adore, les enfants. Oh. Ça me fait du plaisir. Ça me fait du bien. Quand je, nakomi likukuma ebimi te. Ntango namonaka bana na ngai ya Magali, esalanga plaisir. Elengi ya mwasi na vie. Mobali, omoni mibali na biso bacongolais, soki bolingani, omoni bakitoko ya boye, ntango otie bamaquillage, bien habillé, mais soki ozobota te, okomi lokwa maki batokisa wana, importance te na kati ya libala. Elengi ya relation, elengi ya amour, elengi ya mariage, ntango oza na mobali, bozoproduire bafruit. Bafruit ya bolingo, c'est les enfants. Bokoki kolingana na Adam, Adam alingi Eve, mais soki Eve azopesa Adam mwana te, pamba. Onga Manuela kitoko ya edi, nakovanda na libala, mobali alingi nga, opesa nga bomengo, mais soki nazoproduire bana te, naza nul devant mon mari, hein? Il faut arrêter. Magali Lomama Anelka alakisi mobali ne e nga ballon d'or, nga ballon d'or antiterro. Ako Anelka so aloba, azwa siko madusu, azola fungoli nga antiterro. Yo midens oye na vie na nga, nabota te. Anelka alakisi mobali: papa, nga nabotaka, nga na produire. Anelka produire, apesi mobali ne bana kitoko. Yo oyebi esengo, Magali yana na betelo, mpo yo ozwi chance te, hein? Ya kozala na mibali no barecevoir. Oyebi mwasi soki ake kobota, papa aza pembeni, olala. Nga nalingaka ntango mobali obotele mwana. Yaya Magali Lomama, oyebi bisengo wana te. Viens, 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 viens ici. Mobali soki opese mwana na maternité, mibali na biso bakoma lokola bacijingijingi wana. Yo ozalaka chéri, ah, ah, pasi wana. Mobali azoyeba ta sala nini. Chéri, ça va? Mobali azomaso na mokongo. Tendresse moko ezalaka na zemi. Mwasi soki abandi zemi, ah, bolingo moko bapapa na biso bazala nango, ah, yo oyebi yango te. Wana sikoyo omoni eloko yo orataka na relation no na ale wana, ozotamboka be ale, ah, fia Kinshasa na minute ele moso pasa obote, abengi ye, abengi un ah, mama eh, nakotelema te. Ah, Magali, elengi moko evandaka na zemi. Yaya wana ka okomi kotindatinda mobali: chéri, nakokoka te, naki lokolo ekangami, lokolo ekangami e. Magali, elengi ezalaka na zemi. Yaya, tika, tika moto ayebi so wana. Chéri alobisa na ede yo, nasimbela osaki. Papa simba, papa simba, me lokolo ekangami, lokolo ekangami. Chéri, malembe, malembe, papa napesi yo mai. Mibali bakóma lokola babisengi. Aki apesi yo mai, apesi yo, asali boye. Siko ntango ekómaka ke mwasi alinga bota, nayebi so elenge ezalaka na bapapa, bakóma lokola bazemi, bazobazoba. Omwa mobali asali ka asimba elongi. Ah, ah, madame, chérie, ça va, ça va, ça va, ça va. Poussez, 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 poussez. Ah! Momona mobali azolela: chéri, ça va? Mobali aosimba mutu, mwasi aopese mwana, papa azosimbaka boye. Yaya, ezalaka na elengi moko so opesa mobali mwana. Sikoyo ntango mwana obima na mokili, bapesi papa elongi ya mama ya biso Marie Jeanne, elongi ya mama Marie Jeanne. Mibali bagangelaka bango na hôpital. Akwa mibali bacongolais, so opesi mwana kitoko, nanu bakati mwana motolu te, azowelela kobenga mama ya bango: allô mama Ivete aboti, mama Ivete aboti, Ivete aboti, mama elongi na mama. Omwa badocteur bi: monsieur, s'il vous plaît, kata nanu telefone, mpo nanu tosilisi mwana contrôle te. Ekoki mpe makambo mosusu ekoki koarriver, donc obenga nanu famille te. Monsieur, doucement, doucement. Mibali bakóma bibengabenga. Magali azobengaka ye bokechu: madame auti obeta te, mare auti obota, aboti mwana mobali. Akati ya bokechu: vie odombo odo, mare auti obotaka, aboti lifanta, aboti mwana mobali, aboti ndoya mare. Elengi moko ezalaka so mwasi auti obota, aboteli mobali. Yaya, mokolo nini obotela Magali? Mokolo nini obotela mobali? Boni yo jalouse boye ko? Moto amema zemi na ye, na ya solo na ya lokuta. Magali lo mama, yaya, etali yo na nini? Ye makambo ezoleka mpa bavoisin, etali yo na nini, yaya? Yo olingi kaka mokuse, olingi kaka kodiongola. Hey, kuna ezemi etengami, oza mokuse. Oza bajara basi oyo ke na kati ya Kinshasa, omataka likolo ebonga mpo tala makambo eleka na mire ya bavoisin, ozokengila. Yaya, amema zema bachinois, amema zema baindien. Esi nayebisaki yo, asala na ye baby shower Fantomas, eza kaka problème na ye. Likolo nango aza kaka deya kose préparer ndeni bamemaka zemi. Etali biso na nini, Etali biso na nini? Olata bavie ya bato. Yaya, nga nayebisaki yo, soki omoni ke zemi machine eza ya kotengama, yo mpe ya kosomba zemi na Hollande. Na Hollande, zemi ya bahollandais ezalaka tout droit, ezalaka tala na motolu ya monene liboso, parce que ya bachinois motolu nango ekota. Yo mpe ya kosomba zemi ya bahollandais, ozwi zemi ya monene, babamba tala motolu moko boye likolo ya zemi, esalo bien. Mokolo nini biso mpe tobeta lisolo no ya zemi likolo? Mokolo nini biso mpe baoyo tokovanda tosala analyse ya vie na yo, ndenge ozwi mobali? Ya yo ozanga mobali. Mwasi nyonso abengama star na internet na baero présente papa, papa mobali nazalaka nani? Belle famille na yo ezalaka nani? Yaya, luka ta belle famille moko, sala théâtre te, bajoue ke babelle famille na yo. Fi ya kento Magala, oza moto ya jaloux, oa jalouse, oa moto ya kento. Yo makambo ya bato esalaka kaka pasi, bokobonga ya bato esala kaka pasi. Ya Magali, likambo nini? Likambo nini? Maa mokolo ya oa bien te, oa bien te, oa lokola bidon ya 20 litre. Magali Lomama, oa bien te, oza mipiku, oza liboke, oza liboke. Magali mopiku, mopiku, mibali bakima ye. Magali, oza na mobali te. Tantine sans chéri, yo olingi tosola vi na yo, olingi tosola vi na ser mo Fantomas, ser mo Fantomas, ozalaka na mobali te, olekana na vie. Yaya, kende kotuna ata baninga génération na yo obengaka Magi. Omoni Magi Fashion Milador, Magi aza moto ya génération na yo, mais Magi afungolisi esika na ye. Yaya, okóma kobenga baninga bayaya par complexe. Magali mama, eya bajara bafi lokola yo, obengaka bato ya génération no bayaya parce que na vie na yo makambo ebele ezomarche te. Tellement ozalaka mokuse, ozomona keki mokuse na yo, oza age moko na Rosaline te. Yaya, Magi aza camarade mpa na yo. Magi Milador, sero nasalaki promotion ya boutique na ye, aza génération na yo. Omoni mutu soki aza pauvre, abengaka bato grand prêtre, ah, mare boss. Yo koma kobenga bato nyonso bayaya, kozanga na vie, kozanga stabilité. Yaya, opération lakisa bijou, nga na posa nalakisa oke na kati ya internet oyo eya na mutu mosusu asimbaka mbongo, alobaka te. Na posa nga na yo Magali totondisa nzoto na bijou. Magali, kota bijouterie, tobanda omoni défi ya nga na yo ya bijou. A yango sikoyo totala nani aza ya edi, nani aza lembele, nani asimbaka mbongo, nani akendaka bulo, nani aliaka mbongo ya bana ne. Magali, naza na besoin na yo. Banda kokota mpa na bino na babenga yango nini, na Anvers, somba bijou. Nga noka rando ya bijou, tobeta bijou nga na yo, bijou farci, caméra cash, ndenge ozokonte na montant eza te. Oyo caméra etali kota Congo Braza, oyo nafuti e babijou na ngai yango te. Toa na posa mpena caméra ezotala nde toofuta, ozo apaye bijou. Nalobaki rando ya bijou eza 1000 likolo, likolo ya 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 na bijou. Na poso dépenser plus, soki yo tie, tobeta no dame ya bijou, parce que barando ya bato mosuku tosala bakoka te. Mbongo asaki ekenda kosomba mbongo ya congélateur. Na posa na yo, nga Manela Kitoko, nalakisa ke jeune fille na jeune fille, mais natambola na cerveau na bana. Nayebisa bino ke mwana na nga Magalino mama, yo okolisi bana, soi-disant okolisi bana awa na Europe, ata mwana moko te aza na diplôme. Nga Manela Kitoko, nayebisa bino, naboti mikumba na nga, nabombaka mbongo mpo na mikumba na nga. Badiplôme ezokweya, bana bakokende baclasse, bazokende balycée, bamisusu bakokende bauniversité. Na mbongo nini obombeli bana? Magali, obombi nini? So nga na olakisa soki ya mbongo na nga, kisangala ya bana na nga oyo nga nabomba mpo na bana na ngai ya ekole, naodébloquer yango mpo na yo na bijou. Mais naa na besoin ke somba bijou à partir ya 1000. So oyo osombi 1000. Ngai na ye nasombi 2000. Yo faut oh, donc faut totia, tobeta dame. Donc yo faut tia dame likolo ya dame. Mais yo na nga na ye, soki na olaliso to na rando ya bijou, beta oyo pene elobi eboka ya mama, eboka ya noko ya Chantal. Yaya, naa na posa ke tobeta nde tokɔta na yo. Taa na posa ke tobeta nga na yo eboka ya bijou, eh! Eloba Chantal Ibola, eboka noko na bango atinda caleçon. Soki ya polisi oniar te, ngai na ye soki eboka ya noko ya Chantal azalaka na Mbandaka. Naa na besoin na yo na monde ya bijou. Yaka tosola bijou, mpo partie ya bijou orépondai nga te. Oye korépondre nga bakifunda. Nga napesi yo défi, Magailo mama mwasi lokola nga Manuela. Napesi yo défi ya bijou, napesi yo défi ya kabelo. Yo kolakisa nga nini? Yo kolakisa nga nini? Oyo kolakisa nga bamèches bakanga ya sika. Bamèches yango ezoyebana te soki eza babrésilienne, soki eza nini. Bamèches moko okangakanga liboke. Soko bamèches wana yo olakisaki, soki mpe eza brésilienne, yaya, liboke wana osalelango perruque, eza bamèches na babulu wana olakisaki, eza perruque moko. Donc eza perruque moko na mutu. Soki basaleli yo, yo olakisa nga bamèches ekangama kangama kangama. Yaya, oza korépondre nga na elamba nga natiaki ya yo ya jaune, obima lokwa bidon 20 l'huile ya litre. Oza koloba ke robe wana eza Zara. E yaya, obosana ke olobaka mokolo mosusu na live akala o robe wana ezalaka barobe baisemi yake. Sikoyo lelo robe baisemi yake ekomi Zara. Ah, Magali, olataka mpe Zara, olataka mpe Zara. Donc robe wana eza nango esemi yake te, ezalaki Zara oyo ya jaune. Donc ezalaki Zara soit disant. Yaya, eya Zara te, eza Ali Express. Robe wana jaune eza Ali Express. Omata okita Ali Express, osombaka biloko na Turquie. Eza ngwanzu te, Turquie eza biloko ya ngwanzu, eza biloko ya solo te. Moto azalaka na Europe awa, oza na Belgique, oke nini oyo, Turquie, osombi bilamba na Turquie. Après olobi ke ngai nalataka bilamba solo, nalataka bilamba Turquie. Eza bilamba solo te. Ata osombi première qualité, eza bilamba Turquie, eza bilamba Turquie. Okoya kogangela yango te. Magailo mama, okolisi bana wana poto, ya kolobela biso badiplôme. Oye makambo yo faut loba nga nakolisi bana, bana na nga baza badiplôme. Magailo mama, na oyo otutela bino tolo diplôme, baexamen esili. Navandaki kimia mpa bana na nga. Mwana na ngai asali examen, tozozela baresultat mpo nalakisa oke capacité ya mama. Mwana na ngai liboso 15 azokotisela nga diplôme. Sikoyo yo Magali, owumeli na poto, bana baza mikolo ba 37, bana bazanga badiplôme. Magailo mama, bana wana ka ya saleté, bavilain type na yo wana, bana baa bamiyibi, baza ata na diplôme te. Oyoka ata soni te? C'est la honte. Maa mokolo boti bana mikolo, bana bazanga badiplôme. Magalilo mama, nga Manuela kitoko, mwana na nga liboso ayelanga badiplôme. Manuela azoyelanga diplôme, baexamen esili, tozozela résultat. Namona nkombo ya mwana na nga na journal. Makalelo mama, biloko yo faut sola biso mikolo yango wana. Manuela kitoko, nga nakolisi bana, bana na nga baza badiplôme. Mwana na nga aza avocat, mwana na nga aza nani, aza docteur. Yaya, yo bana no baa bakuluna, bana no baa badealer, batekaka drogue, mosusu ayibaka bato basaki. Yaya, ya kotutela biso ata tolo. Nga mwana nga aza dealer, nga mwana nga aza coopérateur, ayibaka soki nini, abetaka bachèques. Yaya, mwana poto ayibaka te. Mwana poto, c'est boulot, il faut travailler, il faut diplôme. Bana bazanga badiplôme. Magalilo mama, l'échec, mama illettré, mama zoba. Magalilo mama, yebi otanga te, yebi okoma te. Moto akomaka lingala na bafoti lokola nima kwakala. Yaya moko succès boya. Magalilo mama, yo tala lokolo, tala lokolo, obela malade ya nzoko. Tala makolo makila, obelaka bathrombose, obelaka malade ya makila ekangamaka kangamaka liboki na nzoto wa maladif. Yo tala zolo, ta zolo. Mwasi atika kitoko na défaut, otika zolo ya kitoko na défaut, otika elongi kitoko na défaut. Tala elongi mabe, tala kingo. Magali, tala kingo oyo. Yango ozala na misiso ezalaka na etolomo. Eloko nini evandako na kingo? Eloko nini evandako na kingo boye? Mama mokolo lokola yo, mais soki ovandi, mais putain de merde. Magali lo mama, yo mpe mwasi Magali, batangi basi na kati ya internet oyo yo finga, okotelema na nani? Magali, otelema na nani? Nanga Manuela, nanga Manuela mama makoko ma mokolo, olekana. Magali, ozala mayele te, olekana. Talaka mutu Magali, banda na botama. Oye koconfirmer nga ke ozalaka, babenga ngo nini, oza femme complexe, oza complexe. Omoni ndenge na osala life boye, eza na bato baotielanga mitu rouge, eza na bato baotielanga baj'aime ya bleu, eza na bato baotielanga bacœur. Mais Magali lo mama, soit disant soki ozalaka complexe te, mama yalo mama, soki ozalaka complexe te, yaya, moto okomi na niveau, omoni niveau oyo ozalaka nango, makambo yo osalaka elekelaka bato. Soit disant star, soit disant mwasi kitoko, Magali lo mama, banda na botama na kota internet, yaya, okomi kosala rando na mitu rouge. Oh my God, nanu namona te banda na botama. Magali lo mama, okomi osala rando na mitu rouge. Putain de merde, oza merde, oza moto ya jalouse, oza moto ya kento. Star azalaka na binemi, star aza na bato bakokumise, star aza na bato bakotiele bacœur. Okomi kozwa na bato ya bato batieli yo mitu rouge. Nga bato na bino bakotielanga mitu rouge nana tante, c'est Manuela Kitoko, c'est moi le leader de GPS ya rando. Na bana kozwa bato na bino, bato ya bato, na bana kobamba bango na mur. Awa mpe yo obambi bato ya bato na mur. Magali lo mama, olalisi nani kao? Olalisi nani kao? Complexe, ndoki ye, moto akento. Ozwi basi ya bato, obambi bana bato na kati ya bamur na po esala nini? Comme yo osambo, Magali, yo tellement osambwa, yo tellement orata vie na yo, olingi obebisa bavie ya bato nyonso. Eloko tozoboya na internet, eh. Mutu na mutu agarde bandi na ye. Bolingi bokomisa bato nyonso bafille ya rando, bolingi bokomisa bato nyonso batonton ya rando. Magali lo mama, bato oyo bato batiaki mitu rouge baza libre. Balive tosalaka, bandeko na nga, botiaka mitu rouge, boa libre. Balive tosalaka ezalaka public. Magali lo mama, omoni yango, omoni ke nga fo nakóma coach Ibenge, mpo coach Ibenge naomona ocomprendre te. Balive tosalaka ezalaka public, tosalaka balive wana, topartageaka na bapage tout mpo na mutu nyonso. Mutu nyonso aza libre ya kosepela na live na nga, mutu nyonso aza libre ya kotiela nga mitu rouge, ya kotiela nga bacœur. Mais tokobloquer mitu rouge, mpo mitu rouge yango ndeke ebebisa balive na biso. Mais tokoki koya kofinga bafani te. Yo so omona star Beyoncé to Rihanna aye koswana na bafanatiques, baswanaka na bafanatiques te, parce que ye moto oza soit disant oza leader, leader moko ya mokuse, makolo etengama, elongo edéforma, kizengi ya mongole, okomi koya kokotisa bato nyonso bakóma bafille ya rando. Na ayebi so motu nyonso efoka asalaka rando. Mpo na nika bolingi bosambusa bato nyonso. Magali lo mama, comme yo esi osambwa, comme yo su vie na yo esi ebeba, olingi okomisa bato nyonso basambwa. Comme yo ozalaka na mobali te, mutu mosusu mpe akoki kofina par accident, afini mutu rouge par accident. Siko ayebi na ye mpe te nde balongolaka mitu rouge. Ale yo mbala moko obandi kosambusa bato na mur na yo. Tu es malade, toi, tu es malade, va te soigner, Magali Loma, va te soigner, merde, merde que tu as. Nique ta mère, toi. Hein? Non, le bâtard français. Hein? Il faut arrêter. Hein? Il faut qu'on arrête qu'on mélange tout le monde. Rando oyo eza na bato nango, tosala famille moko ya rando, tosala ekiri ya bato oyo ke basala choix ya kosala rando. Il faut pas komélanger tout le monde na kati ya rando. Public oyo elandaka biso, tozalaka na besoin public te, yaya. Tozalaka na besoin public oyo batiela biso mwa mitu rouge, batiela biso mwa bacœur, batiela biso mwa bableu. Vie, c'est comme ça. Na vie ya soki ocomprendre vie, Magali, eza na bato bakomiso, eza na bato baboya yo. Eza ndenge moko na balive oyo tozosala, eza na mutu nyonso te ozalaka d'accord. Wana ekomi sikoyo kidictatrice, oza dictateur, dictatrice, pardon. Donc yo olingi okoma ozo, donc oza koobliger bato balinga yo. Mutu nyonso ataka olinga yo, oza na elongi moko eza ya bazobazoba, bato bakolinga ndenge nini? Eza na mutu mosusu aza mokolo, azotala bi ma mokolo oyo, mama mokolo oyo, eh? Mpo na nini tout le temps babêtises? Azwi mutu rouge, atieli yo, asali mabe, afingi yo te, atieli yo mutu rouge, mais olingi kaka osambusaka bato. Magali lo mama, ah, yaya, désolé, sopi yo, ah. Esopi yo. Bimisa bafanatiques na monde arando, tika bafanatiques bakumisa Vita, tika bafanatiques bakumisa Imana. Il faut pas kokotisa bafans, eh, yaya. Depuis quand, depuis quand makambo ka yo olingaka osala elekelaka bato? Mutu mobimba asalaka makambo ya bien te. Magali Lomama, makambo tu yo osalaka esimbaka te, makambo tu yo okotaka ekomaka ngai. Yo ata pondu soki osimbi ekomi ngai, mpo makambo no eza kaka mabe. Moto ya haine, moto ya kiento, jalouse. Bakongole, Manuel aza na droit kokɔta Bruxelles te. Bakongole, yo mobilizaka kaka bato na makambo ezanga motu na makolo. Yaya, soi-disant jeune fille Magali Lomama, yokola kolata propre, yaka bien na kati ya internet. Yo mwasi akosa leka yo oyo nga nalataka bien na, je suis bien habillé. Azanga elamba, Magali, ozanga elamba, ozanga elamba, oza na eloko ya malonga te. Mpo moto azalaka na eloko ya malonga emonanaka, moto azalaka mpe na vie ya bien emonana, moto apakolaka baparfum ya Turquie. Yo bamagasin baparfum oyo odefisaka bato ya Turquie, bateka yango na wenze mpa na biso 10 euro. Moto azoteka commerce ya parfum ya Turquie. Magali Lomama, tu gagnes combien? Toi, tu gagnes combien? Yo lo Magali Lomama, moto azosalaka bacommerce moko boye ezanga motu na makolo. Moto azovanda na kati ya Europe, azopakola baparfum ya ngwanzu, baparfum ya Turquie. Mais baparfum ya Turquie bateka yango na marché, madame, bateka yango 5 euro, 10 euro. Soki olingi ozwa soki 100 millilitre wana ezalaka 10 euro, soki olingi ozwa 50 millilitre eza nango 5 euro na kati ya marché na biso. Eyaya, bacommerce na yo ezanga babénéfice ya malongo. Oganyaka combien? Oganyaka combien? Oza ata na capacité te ya koya kolakisa bato ata 5000 na kati ya life. Mais tala monoko oza kovovola. Ovandaka na studio, fille ya studio, ma mokolo lokola yo, il faut vanda na pavillon. Magali, âge na yo, eza âge ya kovanda na pavillon. Ovandi na pavillon, ozalaka na ndako ya se, ozotala bilengi ya vie. E bilengi, e bilengi, yaya, moto azanga bilengi ya vie. Yo ozovanda nao na immeuble, na kati ya immeuble yango mpo ozovanda na studio. Lakisa biso ata kiti ya malonga te. Magali, oza ata na divan malonga te, wana eloko ya malonga te. Lakisa biso grandeur ya télévision na yo, lakisa biso nano divan ovandelaka, sala manger na yo. Yaya, okangama kaka na kwa moko ya bandoki lokola tunnel, lokola batunnel na biso Matete. Oyaka kotya kiti moko lokola na tunnel, ovandi wana kaka oza koloba. Yaya, tala maa mokolo alekana, bloquer na bamitu rouge wana, tindelanga bafoto, tokosambusa bango. Mutu mobimba azalaka na azwaka esengo soki azodétruire bato. Magali Lomama, mutu azwaka esengo, yo ozwaka, oza vampire. Magali, oza vampire, parce que vampire azwaka esengo soki azomela makila. Sikoyo yo oza vampire, yo ozwaka esengo soki ozodétruire bavie ya bato. Wana yo okomi na esengo, vampire arando, jalouse. Tindelanga bafoto na bango, nafinga bango. Tindelanga bafoto ya bamitu rouge wana. Yo oza leki ya mutu boye na Bruxelles, okoyeba nga. Magali, oza eloko te, orata nde lupemba, orata chance nyonso ya vie elekela oka boye. Bachance na ngai ya bomwana esileli nga kaka boye likolo ya kopatienter. Magali, bamama ya galerie, bamama na batonto ya galerie, nayebi so, ozalaka aimée te na Bruxelles, ozalaka aimée te na Bruxelles. Na bana mibali na bana basi na kati ya galerie baobenganga, bato basalaka na galerie, bamama na biso batekaka, babi mwana na nga longonia, mwana mwasi omwa eloko moko boye, aza ata fille ya milieu te na Bruxelles. Magali, ozalaka fille ya sango te. Magali, na kati ya Bruxelles, oyebi basi ya kitoko baa na Bruxelles? Magali Lomama, yo yaka nano, oyebi basi ya kitoko baa na kati ya Bruxelles? Bakachieche baza na kati ya Bruxelles. Osanti sere nanga kachieche ke vrai chéri, mwasi alati elamba etosi na nzoto. Magali Lomama, na Bruxelles ya na basi oke bakilo ya Bruxelles, basi ya poids na kati ya Bruxelles baza. Magali, oa pas même fille ya milieu na Bruxelles, bayebi yo. Toa fille ya milieu, toa fille ya moziki mpe te. Na kati ya moziki, bavrai chéri ya moziki bayebi yo te. Na ndenge mpena basi ya vitrine mpe moto ayebi yo aza te, oa reconnu kaka na Facebook. Magali Lomama, ozalaka star ya kiti na yo, ozalaka star ya faux compte oyo yo moko osali na mwa copine wana aza matama elemba, azalaka na Hollande, fio succès boya. Yaya, na Bruxelles oza aimée te, parce que bavrai chéri ya Bruxelles babi nanga petit na nga, mandala kitoko, vrai chéri, petit na nga yuma wana amanka manka bato tu na kati ya Bruxelles. Mais ozala na camarade te. Magali Lomama, donc na mboka ovanda bato balingaka yo te. Basere ya Bruxelles ya matonge, nga nakotaka, nakotaki, nakoti chez Magi, nabimi parce que nayebi osolola. Yaya, Bruxelles etondi basi kitoko, moto adefanda Bruxelles ezalaka yo, mwasi mwa mokuse. Ba vrai chéri, basi ya pembe tomonaka na basoirée, tomona na baboîte. Yaya, moto adéfendre Bruxelles ya yo mwa eloko mwa mokuse. Yaya, boni komema charge ya Bruxelles ko yo? Boni kofingisa basi ya Bruxelles? Oyebi basi ya kitoko baa na kati ya Bruxelles. Magali mama, oyaka mpe opeli lokola mwa moto ya malonga na kati ya Bruxelles. Nga na fille ya Bruxelles, yaya, oza pas même fille ya Bruxelles, oza pas même fille ya milieu. Na milieu bayebi yo te. Yaya, babwaka wapi yo? Bayemba wapi yo? Lakisa biso mwa basoirée te. Mwa moto abandaka kobimisa yo, obima, ezalaka la Jolie na balaniki. Bando ofinga baninga bala Jolie na baniki, omonana na milieu, omonanaka te na milieu, omonanaka te. Magali mama, yaya, yo osola Bruxelles. Nga bato banda na nga banga babundelo na Bruxelles ka bana miyibi te. Banani balinga baya kobeta nga Manela Kitoko? Bana basi nini? Tangelanga bana basi na Bruxelles oyo baza mibale, misato, bakoya kobundisa Mandela neti nani o neti nani? Magali, oza na bato te. Yaya, basera na Bruxelles bazalaka lokola nga mo Manuela. So otali bayaya na nga, oyaka bayaya na otanga kombo, bazalaka lokola nga Manuela Kitoko. Basi moko ya kitoko, so otali bango, bi babula bamingando, basi moko kaka boye. Soki otiki mobali no, ozobangake baoyibo mobali. Bajare basere na nga kitoko bazalaka na baBruxelles. Yaya, basi moko deya yo moko ozobanga. Soki otiki kaka mobali, omonaka yo moko na motema ozobanga, omonaka lokola bayaya na nga wana baomemu mobali, mais eza nango kaka bilongi na biso ndenge ezalaka. Ocomprendre? Magailo mama, yo mwasi atika, okozala mwa mosala baninga, okoza mwa mosala ya baninga wana tu bastafaka na Bruxelles, basere wana pwa. Yaya, wa eloko to oza mokinza. Magailo mama, zongela komba. Ntango ozoya rando, yaka rando na makambo mpe eza na nzela. Mais pour le moment, Magalilo mama, toa na besoin na yo te. Dégage, bima na monde ya rando, bima, sort. Mokolo ma mokolo tantine olekana, yaya, opesa gu te. Internet ya na besoin bato ke aa kitoko. Papa moko awuti kosala émission na ye ya politique, ntango azokɔta na kati ya internet, amoni mwasi lokola Manuela, alobi: "Amen, Dieu a créé les femmes comme Manuela Kitoko, j'aime cette fille là." Magaelo mama, yo mpo oza mutu ke tonton moko avandi na ndako ne alobake: "Moi, j'aime cette Magali." Yo oza sûr ke mobali moko boye, mwasi napesi ye kanda, ake kokangama na chambre ale, mobali wana na chambre azoba: "Oh, moi, j'aime cette femme là Magali." Yo, biso bato babetaka bapuniata, atali life ya Manuela, mobali abeti puniata, hein? Aomibimisaka ye moko mai, amoni Manuela: "Oh, j'aime cette fille là je te connais pas, mais j'aime cette fille là j'aime des façons de parler." Ocomprendre? Magali, oza na eloko nini motu akotala etanke fan? Magali lo mama, etanke bafani na yo, eloko nini préféré ya bafani na yo? So batali yo ke mutu mpena kooloba ke tozala mpena, tozala baréaliste, réalisme, donc toloba mpena vérité. Magali, mutu mpena aotala mpena internet, komelanga mokolo mosusu ata na life no, loba ata na life no. Nga Magali lo mama, soki mutu atali nga, sala no examen de conscience ke yo mpena ndenge olekaka na caméra, mutu mpena soki atali yo, banvi yako wapi yo? Magali, mutu soki atali yo, azomona deya mutu na yo wana ndenge déforma, kosalaka bamidele ezonga nsima te. Mutu na yo wana deya ndenge déformé, eza baproblème nana na dosese zolo. Siko eloko mona yo remarque, Magali aza na badéfaut partout, Bamakiki oyo, Magali, nzoka nde ozalaka na badéfaut na makiki. Magali, pite de merde. Magali, arrête, regarde, regarde moi. Bomoni bamakiki oyo, babiloko babenga yango nini? Esika totiaka crayon awa, oyebi ke ya Magali elala boye lokola pitbull na bamakiki, eza bamongole. Magali lo mama, bamutu makiki, misu mystique, zolo mystique, minu mikuse, mbebo kutu koloba te lokola kizengi yaya, matama lokola mbwa, kingo déformé, mabele ekweya, libumu, tala libumu, misuni ya ngombe, olata ceinture ya judo ya misuni, bakama bifunda. Magali, masoko ekita, tala ekita, joli bébé, makolo, tala makolo mikuse, pygmée. Siko mutu akolulo wapi? Tie belle ou ozalaka belle kotoni? Magali, ozalaka belle, yango obatamaka na nsima elamba naa na bilamba, naa na bilamba. Ozalaka kitoko koto nini? Na ocomprendre, je comprends rien, je comprends rien du tout. Ozalaka kitoko koto nini? Siko nayebi so nga Manyola Kitoko, soki mobali aotala nga, oh là là, putain de merde. Magali, nga mobali so aotala nga, atalika façon de parler ya Manuela: "Oh, j'aime de façon de parler ya Manuela." Nga mobali naokende nga na libanda, basepela na bamouvement. Comment? Koma nazoloba, koma nakopesa explication, esalaka bien, eh? Talaka Bogos Roger, soki azotala ngai bi mami, nalingaka mami na ngai ntango atiaka mwa boye, eh? Esalaka bien. Moto alulanga kaka na babiloko oyo. Siko façade na ngai deya, nazalaka vrai chéri Magalia kotwana, je te discute pas. Siko soki otali nga na kingo, kingo na nga, j'aime mon kingo, hein? J'aime cette partie-là. Oh là là, putain. Magali, kingo, ezalaka elengi moko na magoda. Soki mobali azoleka na kingo, oh là là, oh my God. Na j'aime mon kingo. Magali, moto alula kingo na nga, aluli beauté na nga. Nakataka coiffe, bato basepelaka na coiffe. Moto atali maboko na nga, atali ngai mpena ndenge nazaleli kitoko. Surtout makolo. Oh là là. Basi kitoko bazali awa. Manuela kitoko azali makolo na nga déjà, bato balula yango makolo na makolo mo mobali kutu soki atali ne nyonso te, nakangi kaka nyonso, nabombi makolo na nga. Milor omona mpena Milor soki atali ka, oh Manuela, nasepelaka na makolo ya Manuela, makolo moko kitoko, mwasi atonda partout, ocomprend, ça me fait du bien. Motu mosusu ntango azotala Manuela kitoko kaka ndenge atie boye malolo, mwa mutu mosusu akufa ndeka partie oyo yaya nana bapartie ebele oyo bashu basepelaka nango. Oh là là, mama bana 5, putain de merde, elle est belle, cette fille là. Donc en bref, Magali, elongi na yo na média, dégage, faut dégager yo. Mama Congo, bozosala manquement ya public. Bilongi moko ekei, bilongi ya kala, bilongi mpena mazili mazili ya mobale eya savuna mungange. Tala bwa bato ya ntango ya kala, bato ya ntango ya kala, bato ya lelo te, bato ya kala. Yaya, toa mpe na posa ntango bosoya, tomonaka mpe botiaka bafali lokota patama eninga ma zwa zwa mama e bana mike elengi. Magailo mama, il faut sala mpe makambo ya bana mike. Eza te ozoyelaka biso kaka banzungu, mutu mobimba klasaka kaka banzungu, banzungu, eh. Yaya, mutu akala maa mokolo yaka obinaka na internet, yoka banzungu, yaya, natieli yo na bacarton, yo nakotielo bacarton, yo mwana azanga caleçon, azanga soutien ye, obloke. Namoni mitu rouge baoseka kuna, bato bakie baoseka yo, nalakisa bilamba. Magaelo mama, yaya moko alekana, yaya yelaka biso makambo elengi, oyelaka biso kaka outi na nzungu kuna, oleki na nzungu kuna, outi na telefone, ozalaka songisongi. Ye wana omona oke na couloir, cokolo cokolo cokolo, olobaka nini yango na telefone tout le temps? Telefone, zala concentré na public na yo. Magaelo mama, yaya mokuse, zala concentré na public. Tout le temps téléphone portable, portable ezosala na TikTok, portable kuna ezosala na YouTube, mosusu ezosala na Facebook, mosusu osimbi. Finalement oza na combien de portable na ndako mpo kaka oyaka kodétruire bavie ya bana bato ya mike? Magailo mama, tantine succès boya, yaya likamni na ngai ya Magali, laisse-moi tranquille, je te jure, je te jure. Laisse-moi tranquille. Je suis pas ta copine. Je suis pas votre copine. Il faut arrêter. Arrêtez de me parler, de m'insulter tout le temps. J'aime pas. J'aime pas. Pourquoi? Pourquoi tu m'insultes? Moi, je te connais pas. Hein? Franchement, moi, je te connais pas. Rit beauté. Rit. Rit mtaseka ba français là. Franchement, Magali le maman, je suis désolée. Je te connais pas. Tu es pas ma copine. Il faut arrêter. Maintenant. Il faut arrêter. Oh non! Magali, tala mwa moke ndenge asala mwa théâtre na français ya, hein? Quand même mwa comédie ezosala bien. Magali, hein? Laisse-moi tranquille. Laisse ba jeune tranquille. Tika biso bana mike. Tosala délire na biso ya bana mike. Mais tout le temps bozo empêcher biso. Pourquoi, yaya? Hein? Yoka biso, soko fingi nga, okokoma kitoko lokola nga. Yoka biso, soko fingi nga. Oh Manuela kitoko. Hein? Obikrombele dio balingaka bacaleçon eyinda, soki ofingi nga, caleçon eyinda. Mais moi, j'aime mes caleçons. Magali, putain de merde, nabimi kitoko, mais nasie kuna na mwa caleçon na nga na couleur à sucre. Moi, j'aime mon caleçon comme cette couleur là, hein? Magali lo mama, moi, ça me dérange pas. Moi, je suis jeune. Si tu m'insultes comme ça, regarde cette fille-là avec le caleçon chocolat. Moi, j'aime les chocolats, les couleurs de chocolat. Ça me dérange pas. Ça me dérange pas, Magali Lomama. Mais yo mama mukolo, ndenge ozoswana tout le temps na biso bana mike, oza lokola mwinda pétrole, tala forme ya mwinda pétrole, elobi ba jumeaux masqués. Hein, Magali Lomama? Obèse, tu es obèse, obésitas. Hein? Toloba ngo ata quand même na Néerlande de big mama in house. Tu fais du rando là tout le temps. Vous les Congolais, je comprends rien, merde. Tout le temps les Congolais ici dans les nets. Tout le temps les citer les gens. Magali Lomama. Maman, tata, il faut arrêter, tata Magali. Il faut arrêter. Internet eza mpona biso bajeunes, il faut arrêter, tata Magali. Tout le temps, tout le temps. Ozo ménager, oza toujours entre les jeunes filles là. Hein, Magali? Il faut faire les randos avec les tantines blédards là. Bozosala badélire ya batantine blédard ya de Yoshi, ya Mbamoto. Ozoya na badélire ya batantine, hein? Na biso bana mike, omona te que ça ne va pas, Magali? Ça ne va pas ou quoi? Hein, madame Shaiza, dubisa Shaiza, hein? Tikanga na vivre, Magali. Likambo nini na biso bana mike? Olingi olobisanga bafrançais nakanaki te. Moi, je sais pas parler français. Moi, j'habite ici à Hollande, ma je parle un petit peu français, un petit peu, un petit peu, pas bien, mais un petit peu, hein? Mais olingi kaka nazo bafrançais na nga kodébrouiller wana, olingi kaka obimisa nga na bafrançais, okoya kobimisa nga mosomba, hein? Olobisa nga na bafrançais, Magali, parce que je sais pas, je sais pas, merde. Nasala nini na cette femme là? Tosala nini na yo mpo olongwa na monde ya rando? Rando ezobalana na yo te, hein? Rando ezobalana na yo te. Biso bana mike, délire ekende bongo. Toya na mibali na biso neti makolo mabata. Avanda 4 ans, alongolaka nga kaka caleçon chocolat. 4 ans, Magali Lomama, makolo mabata te, afingi caleçon chocolat parce que alingaki yango. Ayaka, tala monene, bacaleçon eyindane bana oyese. Tala matama, tala matama, makolo mabata akomaka nango bacaleçon eyinda. C'est la vitamine D, c'est très important pour les papas. Il faut les beaucoup mettre le caleçon eyinda là. Papa comme papa, ye andoko longola yango na monoko. Makolo mabata azalaka sexy, ye alongola yango na monoko, azolongola yango na monoko na gaza mbisi wana. Ngai nazobeta kaka boye, oh là là, yo wana azobenda, azolongola, azotia na monoko. Eh, Magali, wana eza badélire ya bajeune. Moi, j'aime mon caleçon eyinda là. Putain de merde, laisse-moi tranquille, laisse-moi vivre, namene vie na nga comme je veux, ok? Yaya, bima na net. Problème na nga eza kaka dégage, kende, ezonga na monde ya politique. Yaya, zonga na monde ya politique, s'il te plaît. Ya Magali, s'il te plaît, s'il te plaît, yaya, s'il te plaît, tata. Il faut que je te paye combien? Il faut que je te paye combien? Je te donne l'argent. Après, il faut arrêter avec les rando parce que ezosimba te. Tantine moko ya mokolo, ozoya na mabaya. Il faut ya kosalaka barando na ba 3 ma pièce. Olati liputa, ozwi liputa mosusu, okangi na luketu, ozwi liputa mosusu, obwaki awa, trois pièces. Moto abakitambala, osambelaka na bima, oza moto apeva longo, ozaka moto ya église nini? Eyaya, amoto abima mpo na bima kuna nde bakanga ndoki. Siko okoma oprier place nini? Oyaka bato lokwa moto oza na kindoki. Siko balingi balongolo kindoki, ozokima. Motu mobimba ayaka lokwa moto ya misala mabe na kati ya média. Oyaka jamais oya propre. Est ce que oyebaka ozalaka sorcière? Oza ndoki, oza voodoo, osalaka voodoo. Toi, tu fais le voodoo, madame. Il faut arrêter avec le voodoo. Bafemme oyo basalaka voodoo, kindoki, sorcellerie, bazalaka toujours sale, toujours sale. Po ndenge oyaka saleté wana, omvutaka biso. Saleté, c'est l'envoûtement. Saleté eza bato ya misala mabe balingaka kotravailler sur saleté. Yo ovandaka kaka na net, oyaka kosalelaka biso bacérémonie ya kindoki, Osalaka bacérémonie ya kindoki tout le temps, ozalaka saleté. Eloko nini epasaka kati na yo? Tout le temps oyaka kaka saleté, tout le temps ozalaka désordre. Jamais namona bien habillé. Mokolo moko kaka oya propre, mokolo yango mpo olataka chemise ya makasi ya rouge ezanga sens. Olatela biso chemise ezanga sens, chemise moko bacarré carré. Oya osala rando. Banda jour wana, ozonga na lisu na saleté. Yaya, luka okoma mwana Nzambe, luka opriaka mingi, obondelaka mingi, sukolaka mai ya mungwa. Osukoli mai ya mungwa, naza kobengana molimo nyonso ya botutu, molimo nyonso ale atikelanga, molimo ya joli bébé, molimo ya emoro. Ata naza mokuse, bato bamonaka ngai. Yaya, il faut kosakaka mpo na vie na yo. Yo ozo kolekisa ta mpo na biso bato toza na biso déjà belle. Nayebi so likambo banda longtemps. Magali, yo soki osali lisu 5 ans na internet, oza kaka na monde oyo biso tosalaka. Yaya, okomi na suka, oasu na vie te, okomi na suka. Donc oza balle perdue ya makasi. na vie makasi, parce que biso toza na avenir, toza nanu na avenir molai, toza na bana baza nanu mikie, oyo ke baza mike. Yo okolisi bana, esi okomi koko, makoko. Yo omoni bakoko osalaka badélire ya bojoba. Oyo mongala ya ndenge nini? Mongala oyo alingi mpe magoda te. O moto akonia to magoda aza te. Yaya, otambolaka na mampuya. Magali, kose comparer na biso bato te. Tozwaka mai ya mibali. Tala elonge, moto azwaka mai ya mobali. Omoni elonge, moto azwaka mai ya mobali, toujours dans les joies, toujours na esengo. So nalamuki na ntongo, nakutani na bavoisin: "Bonjour, bonjour madame, ça va, ça va bien, passe une bonne journée, merci pareillement." Ocomprendre? Bato tozwaka magoda, totambolaka na pake esengo na biso. Ntango tozoyebi biso, Magali, luka ata mobali, ata mobali yango aza ya bato. Oyo eza important, abamboka ya magoda, zwaka magoda, c'est très important. Magali Lomama, c'est très important. Ozonuna, mai ya magoda epesaka énergie, mai ya magoda ezalaka elengi. Ntango nazopesa conseil, Magali, yaya ya maga, zwaka magoda yaya, ça me fait du bien, ça me fait beaucoup de plaisir, esalaka nga jeune na posa esalaka. Omoni, mai ya magoda eboostaka elongi. Omoni kobooster, ntango ozozwa mai ya magoda ya papa oyo azaki na santé ya bien, aza na bavitamine, aza na santé ya bien, mai ya magoda eboostaka elongi ya mwasi. Kobooster ezaka nde bomonaka na Facebook te, mais kobooster wana ke ezongisi elongi no jeune. Omona moto aya mokolo, bomona batanti mosusu te, aa na 50 ans. Anik Maluka aa na ba 50 ans, mais soki otali Anik Maluka, elongi eza boosté, parce que mama Anik, c'est une femme mariée, tout le temps azwaka magoda, elongi ekoma ya babebe. La Jolie Santos, elongi ekoma ya babebe, parce que bilongi eza boosté na mai ya magoda. Magali, oza etula nzombo, tantine sans chéri, fille niki ya rando, fille niki ya komba. Tala kaka na rando, oza etula nzombo. Na monde ya bakombata, oza etula nzombo. Yaya, otula na bafaçon nyonso, na secteur to oza ya kotula ya na rando. Ndoka soki ozwa mobali, moto ya mokuse lokola yo, ofingaka bato, oya kokritikaka bato, moto ya mokuse lokola yo. Zache, Yesu nalingi namona bolongwa nzela wala nani azali kobela. Yesu nalingi namona Yesu. Zache, kende kobelela Nkolo, kende osambelaka. Yo oza mutu nde nayebisa yo, il faut kombaka église. Yo folelaka trop prière, mais ezaka mawa na Nzambe ekita likolo na nga, mawa na Nzambe ezala likolo ya mokuse na nga, mawa na Nzambe efobelaka, mawa Nzambe likolo ya mokuse na mibali bamona yo, parce que personne baocalculer yo, personne bazomona yo. Yaya, na ero naa na mobali na ngai ye père ya bapetits, eza bons père ya bapetits, hein? Yaya, c'est très important. Ça dépend ya âge ya mobali na yo, ça dépend génération ni mobali no aza. Il faut kozalaka na mobali azoyembela yo, mobali azoloba na Manuel aliaka mbongo nanga ndenge olingi ye, Manuel aliaka mbongo nanga ndenge olingi. Yaya, epesaka elengi mobali aoyembelo na litoi. Oyebi mokusa wana esalaka na nzoto, osanti lokwa biloko etambolo na libumu. Magali, oyebi ezalaka elenge ntango oza amoureuse ya quelqu'un. Oh là là, love, ça me fait du bien. Bolingo ezalaka elengi soki bakolinga yo e, soki balova yo e. Oh là là, putain de merde, koyoka voix papa Magali azanga mobali etula o. Yaya, oyebi ke so ozosola na mobali, atuni Manuela: "Tu sais quoi? Quoi, chérie? Tu veux dire quoi? Olingo loba nini, chérie?" Chérie nanga alobi nanga: "Manuela, tu sais que je t'aime." Ngabi: "Oh, c'est mignon. Oh, c'est trop mignon, bébé. Oh, moi aussi, je t'aime, bébé." Magali, love ezalaka elenge. Love ezongisaka mutu na âge ya 2 ans. Na âge ya 2 ans, Rosaline kutu mokolo, mobali aloba no: "Chérie, tu sais quoi, hein?" Ngobi: "Oui, chérie, olingi oloba nini? Parle, bébé." "Oh, tu sais que je t'aime, Manuela, je t'aime très fort." "Oh bébé, moi aussi je t'aime. Oh, ah bébé, oh." Ya Magali, love yaka elengi. Nde naokata boye, omwaka chéri na eh chéri, obi kobimi kitoko, eh chéri nango obi kitoko, eh obi kesala yango bien. Ntango obengana na papa na caméra, papa aloba noki obimaki bien, obimaki kitoko, moto aolula yo. Sikoyo yo ti osalela biso balive, ngai nayebi biso secret na nga. Ntina bongamaka bongamaka boye, ntango nakataka live, mpo naki obenga mobali na ngai na caméra, tobenga na caméra wana su buto elamba efungwami, tchak tchak, eh? Bouton efungwami lisusu, mwa mabele booste na booste mabele, nazongi mwa nsima, naoswa siko na chéri. Mobali aolula, ezaka elengi. So chéri, oh chéri, mobali natikala otalo. Pourquoi obi chéri, pourquoi tu me regardes comme ça? Mobali: parce que tu es belle, tu es belle, Manuela, j'ai une belle femme. Ocomprendre, esalaka bien. Magalilo mama, yo soko ofingi biso, ofingi biso, ofingi biso wana, mobali olulo te. Oh putain de merde, yango obongama te. Mwasi faut bolongama tout le temps. Mobali akobengo caméra, appel caméra: allo bébé, mon chéri, oh bébé, ça va? Ongo apesa mobali nanga bakati esuki: oh chéri mignon. Oh non, pourquoi tu as fâché? Non. Oh, c'est cette femme là Magali m'énerve. Magali, ça m'énerve. Oh, je suis énervée. Cette fille-là. Magali le mama, luka mobali ya ya bosola ta caméra. Boostaka ta mobali, babeto ta magoda ya ya. Magali, mwasi azanga position, mwasi amongo. Il faut ozala na makambo ya kosala, ozanga makambo ya kosala. Moto akomisa bafanatique, moto akomisa YouTube camarade, moto akomisa Facebook camarade, moto akomisa TikTok camarade. Azalaka na mobali te o. Mobali na okombona Emanuela, mobali na okombona Nelka, mobali na okombona fi ya Kinshasa. Yaya, ntango ofinga biso kati me, nga na oswana mobali na nga, ye mpe kuna oswana mobali ne ye mpe Manelka, mama bana ebele, oswana mobali na ye. Eyo ya Magali, ozanga mobali ata likolo nango finga ndumba me, ndumba nde makambo, babula nde makambo, parce que babula ntina Bible baza reconnu wesh, hein? Babula na Bible baza reconnu. Kindumba, c'est métier, yaya. Kindumba epesameli mutu nyonso te. Tuna bafille oyo baza bavilaine femme, bakenda koluka marché na vitrine. Oyebi ke na monde ya vitrine ezalaka rando, yaya, ya basi ya kitoko. Faut ozala kitoko mpo obenda cliente, faut ozala na eloko ya nzoto mpo client ya. Ça me dérange pas quand tu dis que Manuela, c'est sale pute là, pétasse, cette pétasse là. Oui, moi je suis une pétasse, ça me dérange pas. Naza jeune fille, naza jeune fille. Quand tu dis que je suis une dumba, ça me dérange pas. Tu dis une dumba, moi je suis une dumba, c'est pas grave. Je suis pas mariée ici, je suis pas mariée, je suis une dumba. J'aime les ndumba, je fais les kindumba, je danse les ndombolo avec les kindumba, ça me fait du bien. Magailo mama. Ya ya, ke oluka mobali kota sans chéri. Oh là là, putain de merde, Magali. Ozangi moto akonsele yo. Ozangi moto akokonsole yo. Ya ya, luka moto akonsole bolingo, hein? Ata oyo ofingi nga, ozwa consolation te. Ata oyo ofingi Anelka, obwaka te. Ata oyo ofingi fi ya Kinshasa, ya okoverse te. Mobali nde makambo. Tantine sans chéri, toa na posa barègle, naa na posa tampon. Ah, eloko na nozalanga oluka ngo, naa na posa sombaka ata soki okoki kosomba bande hygiénique te, sombaka ata tampon. Batampon oyo ezalaka bien, oyo emelaka 3 litre mafu ya règle. Sombaka ata tampon, tampon oyo bakotisaka boye mpo règle ebima, yaya, hein? Toa na posa règle, toa na posa bajeune fo bariga. Nga na koyeba obimisaka makila na nga te, makila na nga etambola na nzoto, ebimaka mpo na tantine moko ya mokolo azanga règle. Magalilo mama, soki oyo osala rando na mwasi ya mokie na bana mikie, ya kolakisa biso règle. Ozanga mobali, ya kolakisa biso mobali akonfirme yo. Biso babula, nga mongando nalobeloka nga, naolobela nga bula na nga bula me nabimisa mobali. Sikoyo yo soi-disant femme mariée, obala mobali ya Fantomas, ozanga mobali na ndako. Tantine sans chéri, fille niki ya rando, fille niki ya komba, ikia ikia, fille niki ya famille, enfant chéri ya mama. Mama moto akoma mobali na yo, mama ya bino moto akoma mobali na mama ya bino moto akoma otya misapi, mpo mibali bazalaka te. Mama ya bino esi akomprenaki, abota mwana kizengi. Magali, ozala kizengi, nga azala kizengi te. Magali, nga naa kizengi to oya kizengi, oya kisimbi, oya kisimbi, mongoli raté aye. Magali lo mama, tikala bebisola ata monoko, mongoli raté, oya mongoli. Tala monoko, misu mikuse, nyonso mikuse, makiki efinana. Tala makiki déformé, oa déformé partout na elongi. Magali, koma nayebi te erreur nini basala na mokili. Koma moto akobima na baerreur ebele na bamakiki eza déformé, makiki oyo eza déformé, elala lokola pitbull, misu déformé, posoposo, munoko koloba te, lolemu mokuse, minu mikuse, matoi mikuse, kingo misuni, maboko misuni, bagenoux misuni, libumu misuni. Ndoki. Bana Chantal nyonso bakufa na ngaba, bavanda oyo na libumu. Tala, avandisa bana oyo ya cousine na ye, bavanda ye na libumu. Tala libumu minene. Imagali ya kolata robe sans gaine. Tala, y a pas de gaine, mpo gaine bakanga yango boye te. Y a pas de gaine. Tala là-bas, mama bana 5, y a pas de gaine. Ya kolatela biso robe, mpo oyo oza jeune fille, lata ata robe ekangi yo nzoto, totala ata taino. Tala libumu, ndoki, faux chéri, kisimbi. Tala mutu, tala mutu efinana na bacoin nyonso, tous les coins nyonso ya mutu eza papala, tous les coins mutu eza papala, mutu eza déformé. Kisimbi, kisimbi, elima, elima ya bimaka na mai. Yo soki ozalaki na Braza, olingo banda obimela Babrazzaville na Pointe Noire. Omoni yo mpena olokwa sirène. Sirène azala mwa kitoko, nayebi te, olokwa mwa mosala ya sirène na sa mai. Yo mpena osukolaka basirène na Pointe Noire, eh? Osukolaka basirène wana, bacaleçon na Braza yo, mpo sirène azala mwa kitoko. Ta mwasi alokwa sirène, biso bango bakoyeba ta quand même sirène, tu es belle comme une sirène nde baloba. Mais toi, tu es une vilaine femme, oza mwana mosala, travailleur ya basirène na Pointe Noire. Ndoki de mokuse, olele olele de mokuse, Magali de mokuse, olele olele de mokuse, Magali mokuse, ma Magali tia boye efoku e eso efoku mokuse eleki piki. Me kaka ye wana, yo toza na besoin no na kati ya Kongo, na Kivu. Yo moto okende obunda bitumba, kadogo e kadogo, ekende kobunda kuna na Goma te. Toza na besoin na yo, kadogo, toza na posano mpe na kamera te. Yo fo bundaka bitumba na kati ya mboka. Okiti Kinshasa, kuna na Goma ozosala sécurité na frontière entre Congo na Rwanda. Toza na besoin bapiki me parce que basoda ntango bazoya, baomono te. Yo basoda Goma, toza na posa mokuse kuna kopika masasi, eh, okopika masasi, Magali Lomama, mpo yo kuna okoboma basoda Barwandais. Tala ebele eboka ya mama na nga, oboma basoda ebele na Goma mpo mokuse, mpo basoda baokalikile bato ya milai. Le mosusu mutu moko ya molai akobeta masasi, bamonaka mutu moko ya mokuse. Magali Lomama, eloko ya mokuse, eteni ya mwasi, emoro emoro. Yoka ya maga ya Magali kuna kupika masasi ya kuna kupika Barwandais, Il faut kopika Barwandais masasi kuna na Rwanda. Toza na besoin bato lokola yo, bato lokola yo. Bokiembe omemaka masasi ya kilo ya Magali, omemaka oyo ezalaka gigigigigi wana. Siko moto ya mokuse, toza na besoin no na Goma. Joli bébé, eh, ayoki mpasi, mitu rouge, bakoti eswi bino, eswi bino. Nafingai bino ya Maga, natiki bino, namoni mitu rouge bakoma okota, eh, esali mpe bien te. Talaka ya Magali ya mokolo par rapport à respect ya Magali, naloba nga lisusu te. Babotilanga bakia parce que mitu rouge bakoti ebele. Natiki na nga, natieli ya Magali na se. Magali na mama rando na bana mike eza Pema soki navandi, nayoki mposa kosumba na ye, napelisi kamera, nafingi yo. Lelo nayaki na mwa modération, mwa adoration, mais prochainement na oyelo sikoyo na rando ya bana mikie. Liboma eboka ya Manuela, eboka ya noko Bachantal na Mbandaka, na oyelo liboma. Mais e amona ye, nazongisi yo mutu naa na besoin na yo. Comme nalobaki, na rappeler yo life na nga, nangi nakata, nangi na rappeler yo ka bima na baby shower, zonga na politique, lobela vieux Laurent Sokoko, lobela makambo etali Congo. Rando oyo tolingi tokóma nango na Rwanda, peuple congolais aza na mposa koyoka bato lokola yo, Magali Lomama, soit disant femme intelligente. Oza mayele, très intelligente, oyebi koloba. Yaka totala capacité ya mayele na yo, tolanda information. Neti nga Manuela, obloquer bloquer nga partout, bato bakoma okangela nga kaka bacapture, bato bakoma opesa nga bacode ya baFacebook. Namonaki okengela, omomoni teke oza yuma. Soki olingi rando, débloquer nga na Manuela Kitoko leader, nayaka kofinga oyo na kati ya Facebook na nga, epermettre nga mpe natala soki olobi nini. Nde naokata life a Magali, ke oluka elamba na nga, ke oluka elamba na nga, bamba elamba na ngai, ke oluka elamba na ngai, bambango na mur, ya kosalela nga statut comme d'habitude. Après kosalela nga statut, luka sikoyo. Okota na makambo ya mboka, bima nanu na baby shower, benga peuple congolais partout na monde bazala bomoko, tosangana, tozala to toza na minute oyo mboka eza na danger, guerre elingi ekota biso na kati ya Congo. Donc eloko message oyo okoki kolancer na bana TikTok, bana Facebook, bana Instagram, bana Snapchat: RDC eza na danger, tokomi na kokóma na guerre na Rwanda. Siko eloko nini tokoki kosala mpo makambo wana ekóma te, guerre ekóma te? Tokoki kosala nini mpo pesa biso na bainformation? Parce que ngai, makambo ya politike nayebaka na nga te. Koto wana pene eza nango nini na nga te, nazala mpenza mayele mingi te na makambo ya politike. Donc comme eza don na yo, bima nano na baby shower, zongela na biso awa bato ya Facebook. Donc oyo nazalaki nango lelo, bashu na ngai ya Magalilo mama na mokuse, nayaki kaka mposa na ya nalobelo na classe yo. Nafingi yo te, nasali mpe rando te, mais nazopesa yo kaka explication, parce que ntango nasalaka rando, nayaka liboma. So nde naboko ya na oyo na ndenge ya bajeune fille yango e amona oyo na ndenge ya kisérieux, na ndenge ya bamama, mpo ocomprendre nga. Mpo j'ai compris une chose, que oza kizengi, okomprenaka makambo mal. Yango nazosala effort nasala barando ya chaud te, parce que okocomprendre nga te. Donc yango ozomona ke nazotemporiser des fois. Soki nayeli yo, nazotia mwana se mpo ocomprendre explication nanga, message ezala clair, parce que bajeune fille na bajeune garçon totetanaka, hey, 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 tozosieta. Mais ntango tokomi pa mama ya mokolo, il faut kokende nde na douceur, parce que mutu soki age ekomi kokende, okomi kosala dépression, ozosala, oza na démentie, obosanaka, bosanaka makambo. Donc wana maladie ya démentie, lelo olobi boye, lobi olobi boye, donc obosana, bosana makambo. Yango nasalaka effort, soki na ye rando na yo, napesa yo explication slowly, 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 ocomprendre, ekota vraiment. À bon entendu, salut. Donc bashu na nga, baoyo bolingaka Mandela Kitoko, bana membre, bana na nga, bavrai chéri, bavrai jo oyo bolingaka Mandela Kitoko, namoni Nana la Dosese, Rima de moi, Anelka Ballon d'Or, 4 fois reine, 4 fois mère, mwasi ya libala, mwasi mobali moko balobi oyo yanga, Lucie Yenga, Nancy Kingoma, chou de moi, Linda la nouvelle riche, vrai chéri, balobi yanga moko Esintia Ifoku, ah, yanga moko Renate d'Or, mwana mama, ma fille chérie Renate d'Or. Talaka Magali, okomi su na rando na Renate d'Or. Renate kuna, mwana nanga mpe ake kobambo. Magali alati string, mopao mokonzi. Magali alati jupe mokuse koleka. Magali, talaka mwana lokola Renate ake kotiela jupe mokuse. Iget Bokongo, Bokonga, Bokanga, Iget Bokanga, balobi yanga moko Elusi Yenga, force tranquille, Patience Mathilde, na riche de moi, Milor Pindi, balobi yanga moko Bogos Roger, vrai Joe, bambote na yo. Yanga moko, boza wapi, bashu na nga? Bashu na nga o Mardala Fioti Kiala o mami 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 mami, abosani nani? Les jumeaux masqués, Iget la Quinoise, Jojo e de moi, balobi yanga moko César Bols, père ya bapeti, bambote ne losako, mobala libala, père ya bapeti. Bazwi wapi na baare oyo bamekimeki, bayuma bakatani, eh? Balobi yanga moko sœur na nga Kepa, sœur na nga Caro de Monaco, motema Kepa di Weston, vie na nga Kepa di Weston, mobala azanga libumu, mobala azanga nsima na ta ya bamaneke, mobala molai, mobala Weston atika Weston na défaut. Balobi yanga moko e, eh, babi mwasi oyo azosala ke Mandela Kitoko atela kitoko, Mandela Kitoko azala ndundu e Riti Bote, Nzamba Loposo, Savon Mukubi, Serum Ndundu, toujours olingi otela lokola uniforme, otela lokola Mandela Kitoko ntina ti bashue Sabo Mukubi, Serum Ndundu, bashu na nga bosomba. Blessing, Blessing, bambote no. Nalobi ya nga moko e Karine Biasaka, mwasi ya pembe na kati ya Paris, vrai chéri, balobi ya nga moko vie na ngai e vie na nga moko Pati Vunda Evundele, mwana bato ya papa Vunda. Babi Pati Vunda, mes condoléances na papa okufeli, papa Vunda. Donc bames condoléances na yo na Pati Vunda. Balobi oyo ya nga moko e Yeni Lukaku. Bashu na nga, nakomi na suka, vraiment nakomi na suka. Babi sœur na nga Milador, Magi Milador, ha, fashion na kati ya Bruxelles, bokende bosomba somba. Fredi Vegas, Vegashue, bambote no, mobala pembe, mobala molai, yaya de moi, mobali kitoko, Irene Mbala. Irene Mbala balobi, Bobet Mbombo, Fatima Mbombo, bambote na bino. Bashu na nga oyo bosoutenaka nga, merci na bato nyonso oyo bolandaka nga. Bos'abonner, bato to oyo boza na kati ya live na nga, oyo nanu bos'abonner te na kati ya page, bos'abonner. Oyo page ya Mandela Kitoko na bino, Claudine Musete, Claudia Musete, bambote na bino. Bos'abonner na page na biso ya sika oyo ya Mandela Kitoko. Defo na koya, soki na ye rando te, na ye conseil toujours, totekaka nyonso. Lelo ezalaki mpona ya Magali, kopesa ya Magali mo explication. Natiki bino Clara Bercy, natiki bino bagros bisous. Tomonani mbala nsima. Check Mandela Kitoko babi yanga moko. Nabosani vie na nga Jean Muzenga, le disciplinaire de la SAP, vrai jo moko boye na kati ya Bruxelles. Bambote no, losako, natiki yo, bye bye.